voudrais demander votre attention soutenue. Nalingi kosenga ke banabino ya makasi. Parce qu'aujourd'hui, je n'ai pas seulement besoin de votre présence. Lelo nazali kaka posa te na bozali na bino. Mais kasi que vous soyez présents. Ozala pe awa. J'ai besoin de ta présence mentale. Nazali na posa na bozali na yo kati na makanisi. Parce que ce que nous allons faire, Puete oyo tokosala. c'est un travail scientifique Ezali mosala scientifique qui sera assisté par la puissance du Saint-Esprit. oyo ekosungama na molimo mosantu. C'est le début de ce tour de Jéricho. Ezali ebandeli ya 7 tours de Jéricho. Combat, le bon combat de la foi. Bunda etumba malamu ya kondima. Avec thème principal, Na mama ya likambo monene. les fêtes juives Bafeti ya bayuda. et leur impact dans la vie chrétienne. Pe litomba nango na bomo ya bakristo. Je reprends le thème. Na zeli mama ya likambo. Les fêtes juives Bafeti ya bayuda. et leur impact Pe litomba na yango dans la vie chrétienne. na bomo ya bakristo. Ça veut dire que Elingi kolobete toutes les fêtes juives bafeti nyonso ya bayuda nous concernent aussi. ekotala pe biso. Chikash, Loboko quand on parle de fêtes juives, tango bakoloba mpo na fete ya bayuda ce n'est pas célébré comme les juifs les célèbrent. ezali kaka kosepela ndenge bayuda bakosepela te. Nous devons comprendre aujourd'hui que Esengeli tososola lelo ete à chaque fête, na feti nyonso El Shaddai El Shaddai voulait rapprocher son peuple de lui. alinga pusa libota na ye pene na ye. Il voulait que le peuple adopte un comportement Alingaki ete libota ezala na lolenga komikamba conséquent ekokani pour amener ce peuple en présence de Dieu. mpona komema libota wana liboso na nzambe. C'est-à-dire qu'à chaque fête, Elingi koloba na feti nyonso Dieu a besoin de toi. nzambe aza posa na yo. Dieu veut marcher avec toi. Nzambe alingi kotambola na yo. Dieu veut te visiter à chaque instant. Nzambe alingi kotala yo na ntango Mais le nyonso. problème est que Kasi likambo eza ete ta façon de vivre, lolenge na yo ya kobikela, ta façon de respirer, lolenge na yo ya kopemela, ta façon de manger, lolenge na yo ya kolia, ton accoutrement lolenge na yo ya kolata te plaît à ton Dieu. ekosepelisa nzambe na yo Alors te. pour te rappeler à l'ordre, Oye mpona kozongisa yo en alima forme de repentance lokola kobongola et motema la confession, mpe kotubela. Dieu avait institué des fêtes en Israël. Nzambe abongisaki bafeti na Isalaele Qu'à chaque fois qu'on devrait célébrer ces fêtes, na ntango nyonso basengelaki kosepela. les peuples devaient s'organiser. Libota esengelaki emibongisa. Zongela papa fidèle. Libota esengelaki emibongisa Pour mpona être kozala admis kondimama dans la présence liboso de Dieu. ya nzambe. Chikash. Loboko Walibwa. po ete Kwenda mwakumu nangana nzambi fai ke fai to. okoki te kokutana na nzambe tambululu. Tu te réveilles, Olamuki tu entres chez Dieu. Tu entres chez Dieu. ozokota epai na nzambe Non. te. Na shemi lombo ebunyu tuenzai. Ata mabondeli osalaka wana Surtout enze ya chana. osalaka ya pamba Avant kutendelela. yambo ete Tu osamba kokani. mituna. Je voudrais prier maintenant. Nalingi kosambela Est-ce que toloba tu me combats na bwase? nakokani ete Milongo inga lombei. mabondeli Nzambi na yumvwa. nzambe akoyoka. Voilà la question qu'on ne se pose pas. Tala motuna bato bamitunaka te. Allez lire Esaïe. Kende kotanga mokanda na Isaya. Un jour, Esaïe intercédait pour Israël. Makolo moko Isaya aza kobondela mpo na Isalaele. Pendant son intercession, Na ntango ya mabondeli na ye Dieu lui dit, lève-toi. nzambe alobi telema kobondela mpo na bango te. Telema kende kotambola. C'est-à-dire, Elingi kolo ni mwambi wa Nzambe, ata ni mosali mwenda kuita ata Mose. mondimi. Quand tu es censé prier, Soki olingi kobonde la première des choses, eloko ya c'est liboso de contrôler. eza komitala yo moko Bon, milombo idingenze. ete mabondeli oyo Est-ce que nazosala mon comportement komikamba na nga est acceptable kudinzanga? nzambe aza kondima yango Bwani, ete hanga mulomba, ntango na kobondeli ye ya Nzambe awu, ye nzambe wana angumfwe. ayokela nga Kemesha Nzambe. bokamwa na ngai nzambe Kemesha Nzambe. bokamwa na ngai nzambe Yes, ouais! yeswe
C'est pourquoi après l'institution des tabernacles, yango wana nsima ya botie tabernacle quand le Hachek ne descendait, ntango asheki nazalaki kokita si Moïse n'était pas soki mose azalaki te au tabernacle, na tabernacle toutes les personnes mâles bato nyonso mibali nyonso devraient se tenir debout. balingaki kotelema Tout Israël, israele mobimba toutes les personnes mâles. bato nyonso mibali Babimana cool. bakotelema Toni muji Moïse mboka kwete. tino mose akolongwe epa na ye Toni muji mwana mu tabernacle. tino akokota na Tout le tabernacle monde était debout. bato nyonso baza likolo Toni aji Moïse fatuka. tino mose akobima C'était un comportement ezalaki lolenge akomikamba que Dieu donnait. oyo nzambe apesa Dans tout bien quel respect went. po ete bato bazala na botosi na ye Bana betu. bandeko Mino muji mwa kwese. mabondeli okokosala Bishina muji mwa kwese. kokilo koko Kajipa wikena kwena mu standard wanzambi to. kasi soki ozali na lolenge nzambe alingi te Biju wanzambi. oyo ozosala wana Kuma mchana mustu kushala pasteur. ngai nalingi te kotikala pasteur Wabantu benza mutoyi. oyo bato bakosala makele Bambani baba tendele. balobi ete bazosambe Wabantu bikile Yesu. oyo bato bakobelela Yesu yesu kali kubita bato. yesu akokondima bango te C'est pourquoi à travers ce travail, yango na nzela ya mosala oyo c'est un séminaire de remise à niveau. ezali poso ya C'est un séminaire ezali malakisi de remise à niveau. ya bozongisi bato na Wa esika mutendele di yonsu. po ete mondimi nyonso Adikoka no kose. amituna ete Est-ce que je peux obtenir, je peux être aloba toloba nakokozwa nakoki kokoma est-ce que je peux être bénéficiaire de la faveur de Dieu? nakoki kozala na ngolu na nzambe Chikash. loboko À chaque fête, comme je l'ai dit, na feti nyonso ndenge nalobi correspond un comportement. ekokani na komikamba moko Et il y a cette fête juive feti ya bayuda eza sambo qui correspond oyo ekokokana aux 7 jours de la semaine. na mikolo sambo kati na poso C'est-à-dire, elingi koloba à chaque jour, mokolo na mokolo tu as besoin d'un comportement. nzambe aza na lolenge moko ya komikamba Il a besoin d'un comportement en toi. azali posa na lolenge ya komikamba kati na yo Du moment où on a peine à quitter bouche à Bachala, namoni bandimi batikali en fait Pascal, o feti ya pasi quoi j'ai qui, esili Kusumba Fanta Kuno, kosomba fanta komela Kusumba Jampa Kudia, kosomba lipa Kwambani, koloba j'ai célébré la fête. na sepe Non. na feti te La fête n'est pas dans le pain, feti eza kati na lipa te encore moins dans le vin. ata kati na vino La fête, Fête. c'est le comportement eza lolenge que tu dois prendre oyo eu kozwa égard liboso à ton Dieu. ya nzambe na yo Et c'est cette fête pe set feti sambo oyo correspond ekokani aux 7 caractéristiques d'un témoin du Christ. na bizaleli sambo ya motatoli na kristo Fais un effort. sala makasi yango nakosenga yo soki oza na mayangani oyo ezali ntango ovandi na mayangani oyo soki okozala na mayangani oyo tunela ngai ye ningisa ye oza na mayangani oyo tuna ye makasi oza na mayangani oyo mpo okokozala ovandi nazomona yo nzoka oza na zando nga nakanisi oza wana nzoka oza na chine quel contraste wana mbulungana ya ndenge mu Congo moto na Congo wendaka na mu Paris akotambola na Paris wenda wela bantu moyi mu Paris akopesa bato mbote na Paris ni mu Belgique pe na Belgique chibya hamusomba nde awa vandi we manya ni muntu okanisi aza moto pa chizubusubu. nzoka eza poso ya pamba C'est pourquoi il y a la différence yango eza na bokeseni être présent kozala na esika et wana être en présence. pe kozala liboso ya Je n'ai pas besoin de ta présence. nazali posa na bozali na yo liboso na nga te Je t'en prie d'être présent. nakosenga yo okoka kozala awa Yes, ouais! yeswe Pour éviter la distraction, mpo na koboya kidiba c'est de marcher. tika kotafunya Déconnecte-toi de ton téléphone. kanga chombo na yo Déconnecte-toi de ton téléphone mikabola na telefone na yo pour que tu puisses bien me suivre. po ete okoka kolanda nga malamu Juste quoi de bantu mdisanisha.
mokolo wana bato na losambo nga na telemi likolo kuna pendant que l'orateur parlait, na tango mote aza koloba une jeune fille était en train de Facebooker. mwana mwasi moko aza kokota na Facebook Moko abwendu tweeter. moko ako tweeter Je me suis posé la question. na mitunaki Si tu es occupé, soki yo oza na mosala kosala si tu as besoin de Facebooker, soki oza na pose ya kokota na restez Facebook à la maison. tikala na ndako Quand on vient ici, tango okoya on vient devant le roi des rois, bakoya liboso ya le mokonzi seigneur de kolo seigneurs, na bankolo pour obtenir mpona kozwa sa faveur. mpona kozwa ngolu na ye Or, nzoka cette faveur-là, ngolu wana qui m'a la fâche, ebwakami na se te à l'umuntugine de Dijinga, kaka moto aza nango nous mposa devons te kebel. mpe oyo atie elikia na ye bato bakomisi liyangani Comme une rite. lokola eloko ya momeseno To te venir à la prière, ce n'est pas une rite. koya na mayangani eza eloko ya momeseno te Wadu masangisha wonsu, po ete mayangani nyonso mu masangisha po wonsu, ete na mayangani nyonso Nzambe juwenza mali mafyama. nzambe akosala makambo ya sika Chikash, loboko chimubuto. Chikash. nayoki te loboko Je vais m'introduire avec Exode chapitre 23. nakokota na likambo na mokanda ya exode mokakomwa tuku mibale na misato Le 14e verset malanga ya zomi na mine et le 15e. mpe zomi na mitano Non, j'aimerais qu'on ait d'abord 14 s'il vous plaît. nakolinga batanga nanu zomi na mine Nous lisons le livre d'Exode au chapitre 23, le verset 14. Ok. Je lis ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. 3 fois par année, tu célébreras des fêtes en mon honneur. Amen. Réalisez maintenant bien. 3 fois par année, tu célébreras des fêtes en mon honneur. Amen. Njimbala mukanda wa chimon cha biniselela nshapita wa mukumi abidini mwisatu kanunga dumino kinaika yako njimbala nanku mujina jamfu Yesu Kristo ungenza la chibilu misangu isatu kuchidimu kwa kunemeka amen. Voilà, tu dis bien. Ungenza la chibilu misangu isatu kuchidimu kwa kunemeka amen. Un peu plus fort des acclamations pour le roi des rois. makasi maboko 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 Là, je vais te répondre, hein, wana nakoyanola yo ou bien je vais donner solution à une préoccupation. ata nakoyanola na mituna na yo Quelle préoccupation? motuna nini wana Témoin du sommet de Bamba Nogose. batatoli na kristo bazoloba boye te Du fungile du kulukulu, kondima na ya kala ni du fier, du fier. na oyo ya sika Chenga nyava. eza nini o Luka bena mvuandani. bokomi bato ya mvwanda Pechu ni bena neo. ata boza bato ya neo Témoin du Christ. motatoli na kristo Du balabala mukanza bigondo byonso. akotanga mokanda na nzambe bileko nyonso Ne uchinta bokwenza malwa ju mwambi. mpe komeka kosala makambo oyo ezoyebisa ye Hawi kele témoin du Christ. soki oza motatoli na kristo Kwena wangata ancien ou lekele nouveau to. okozwa kondima na kala otiki ya sika te Kwena wangata nouveau ou ben ancien to. okozwa te ya sika otiki ya kala Munga kama na muko abokali to di mwambi. na ndenge namonaka mosusu akomi tino mokambi Uju ngambile na. alobi na nga o Même tu tunga tali fungole du kulukulu to. ngai nasalelaka kondima na kala te Même comme konkani. natunaka ye À quoi bon te rappeler témoin du Christ? ntina nini ya komibenga motatoli na kristo Kadi hakabana ba yi mission. kasi ntango bayekoli babandaka lotomo Nouveau Testament kava ko kuto. kondima na ya sika ezalaki Ba te yi shechini. bazalaka koteya eloko nini Jinso kumbushe menje de bakukuna madi munda mweba. na alingi kolongola makanisi mabe balonaki kati na yo O mikenje ya Ancien Testament kimi tutangile to. mibeko ya mose ya kondima na kala etali Mwambi wa bwena wu. mokanda ndenge wana Mwana mashi. aza moto alokuta Pourquoi? mpona nini Yeye Yesu ye yesu
premier enseignement wend. malakisa liboso Hajubwana mu tabernacle. tango akoti na Mu synagogue, pardon. na synagogue Hajuba mweshe mukanda wa tango zambi. bapesi mo Kiba mweshe Nouveau Testament. bapesa ke kondima na Ba mupeshe Esaïe. bapesa ke Isaac Ndubala Luka. kendo tanga Mujuwamba nukuse. Zoloba. Nyuma wa zambi. Molimo na zambi. Mujifambi jifambi. azali kolo nanga Tatu. Tata. Wakungela mali. bakolanga mafuta Wampesha. pona pesa Bajimu buloku. bazana Bulishikamini. Osomi. Mpofu. bakufimisa Itabala jai. bamona Bwalwebu. likambo Bwakumbanyilele. ekokisami lelo Nunganda munayi. boyanolanga Ngenseigne Nouveau Testament. kondimana ya zikato ya kala Hadi Pierre. tango petelo Les jours de la Pentecôte. mokolo ya pentekote Le début ebandeli de l'église. ya lingomba Hadi Pierre Wiman. tango petelo atele Mujuwamba nukuse. Ojete. Sunu numwenechi. Oyo bokoma. Mchakamba. Oyo baloba. Mu prophète. Sakoli. Yowela. Yawele. Wani matu kwa kushigijili. Ete Nicolas Zou. Nzambi ya bukola bonsu. Kaka yango yono. Natuma nyuma wenda. Kosinda moli. Hambiji. Nikolo. Habaluma. Hamiba. Habakaji. Basi. Bana bateketa. bana mike Niba prophétiser. bakosakola Bakokololo beno. bampaka Niba mwene biloto. bakomona bandoto Lunganda munayi. oyanolanga Ngenseigne nouveau. kondimana ya kalato ya zika Kadi maisha jiba kuisha wewe ni. kasi mateya bakoteya yo ete Ancien Testament. kondimana kala Kashene ni bwalu. eza na ntina te Mbwalu kai. eza nini yo Kamwa kupanga kumanya. ntango mosusu eza kozanga Je koye t'explique aujourd'hui. nakolimbolela yo le Nouveau Testament udi mwaneo. kondima na sikoyo moni Mulo kwenza. baye kozala Église ukava koko. lingombe esili kozala Le Nouveau Testament a été canonifié. kondimana ya sika bandimaka yango Alelai. Le Nouveau Testament a été canonifié kondimana ya sika bandimaka yango en l'an 325. na mbula 325 Kadi ngambi l'avant 325. kasi yebisanga yambo 325 Ekelezi ukava mutangala. lingombe si epalangana Baba yishe chini. bazalaki koteya eloko nini Mikenjia mujifungile jukulukulu bwetu te tukaye anu Nouveau Testament. mibeko ya kondimana ya kala mpo na biso eza te kaka na kondimana ya sika Ujoju tula kumuchi munene. okomilongola na nzete monene Ni wendele fenyi. okotambola esika nini Nutungunuka fenyi. okokoba ndenge nini Heba temo chitwa amba nukuse. yango batatoli na kristo bazoloba Jifungile jukulukulu. kondimana ya kala Ni jufya jufya. na oyo ya sika Ndi mukanda wa zambi. ezali mokanda na nzambe Mukanda wa zambi. Oyo mokanda na Yonsu. nyonso Njija zambi. Ezali loba na- Tetu batemo di Biso Christ. batatoli na- Tujitwamba amen. tozoloba amen Des acclamations pour le roi. maboko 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 C'est pourquoi cette recommandation nous concerne. yango motindo oyo ekotala biso Vous célébrerez 3 fois par an bokosepela mbala misato na mobu des fêtes à mon honneur. bafeti mpo na ngai On ne dit pas que vous fêterez. On n'a pas dit que balobi te vous fêterez. bokosepela Non. te On dit vous célébrerez des fêtes balobi ete bokosala bafeti à mon honneur na lokumu na ngai pour me pérenniser. mpo ete bokomisa ngai ya libela Pour que ma présence soit parmi vous. mpo ete bozali na ngai ezala kati na bino Pour que vous sachiez que mpo ete bososola chaque jour que vous vivrez ici-bas, mokolo na mokolo ma bokobika présence sera avec vous. bozali na ngai kozala na bino C'est-à-dire, elingi kolo vous allez toujours vous comporter bokomikamba ntango nyonso comme si j'étais avec vous. lokola ngai naza kati na Vous bino allez m'obéir bokotosa comme si j'étais avec vous. lokola naza na bino Vous allez m'offrir bokobonzela comme si j'étais avec vous. lokola naza elongo Vous na bino serez loin de pécher bokozala mosika na comme masumu si j'étais avec vous. lokola nazali elongo na bino Vous célébrerez. bokosepela Célébrer veut dire kosepela elingi koloba marquer un événement. kosala molulu Marquer, ce n'est pas comme ça, marquer. Marquer, ça, comme ça, ce n'est pas faire. Marquer un événement. kobimisa Tu as compris? Nazozela yo, ata ukalisi une minute nazozela kaka. kolakisa polele molulu Lingale pauvre, tu as compris toi? Vous marquez, marquez un événement d'un certain éclat. bokolakisa polele molulu moko ya bongali Ou faire l'éloge po ete bokumisa pour s'y conformer. po ete bokokana Quand
quand on dit de célébrer la Pâque, tango bakoloba kosepela pasika tous les gens partout au grand jour, tokolakisa bato polele la signification de la Pâque, ndimbola ya pasika c'est que la Pâque est pour nous. oyo pasika eza mpona Et biso nous-mêmes aussi, biso nous devons faire un effort esengeli tosala makasi d'être conforme ya kokokana au principe na mibeko de la Pâque. ya pasika. Donc Pâque, hein? boye pasika Qui parle de moi, ben où j'ai mangé une Pâque toi. ezali te ntango yawo bino pasika La Pâque c'est en toi. pasika eza kati na yo La Pâque c'est un caractère pasika ezali ezaleli que tu dois adopter, oyo esengeli ozala na que tu dois vivre avec. oyo kobika na Chikash. lobaka Et fêter veut dire mpe kosepela elingi koloba une réjouissance publique kosepela kati na bato nyonso à l'occasion mpo na molulu et pour mpe mpo na coup de défoulé. mpo na kobimisa oyo eza kati na yo Les bantu babenga célébrer, lelo bato babenga célébrer, baboyi kosepela bananga fête. balingi nde feti Quand Nzambi moi ben vous Kasi- commencerez par célébrer. nzambe alobi ete bokobanda nano na bosepeli Bantu babenga moi kuchina Nzambi mu Pâque. bato bakoboya kobanga nzambe na pasika Chibasuku kwa chike mu Pâque. nde balingi kolangwa na pasika O bakamba ni o baloba wakanga tanvinyo. azwaka vino Wakamba ni alobaka echechi. oyo Mubiji wangu. eza nzoto na ngai Munu shule mwandi mko wa bonvinyo. ndenge mokambi moko amela vino Ni lo bintu kasubwa kanga tubenze kakanzela Yesu vinyo. o ndako oyo nde esika yesu asalelaka vino Bwele ba mukazi bwemu. okota mpe na ndako oyo Mwambi bwele mukazi bwanyu. mokambi akoti na ndako Meso akonza. miso eteli-ngwa Ukamwima no nyungula mutunuku. atelemi akoni obalola moto boye Usubu Yesu mwenzela vinya ungewe wanyu. ndako oyo yesu asalelaka vino nde oyo basali awa Kongo ini Yesu mwenza vinyo mufeta pambe lukapa vumuzu buto. abosani ete yesu asalaka vino libanda na fete ezalaka na ndako te Mungu achikuchanza. simbela ngai na lobako Mwabini loba na ye kufete kozepela nchenzedi ezali ezaleli kinkusakana to. ezali komela kolangwa te Mwambile na kuliko. loba na ye bon Kufete. Eh, Kufete. bien aimé. C'est adopter un comportement. ezali kozala na ezaleli Kwamba ni to. koloba te Baka célébrer fete mushindukai. basepelaka fete oyo ndenge Kafiji nzambi fete yo. ntango nzambe apesaka Wa mufiji mwachi. apesaka mpo na nini? Kafiji nzambi fete yo. Tango nzambe Wa apesaka- kekizije chi. alingaki eloko nini Ne pas katsenza bo. mpe ntango Chaka basala bafikisha kuchini. ekomisaka bango na eloko nini C'est ça ce que l'église doit célébrer. nde yango lingombe esengeli Ni emikotisa baba pasteur. esengeli bapaster Apôtre. bapotre Ba évangéliste. Ba-évangéliste. Atamba kuyisha bantu. bapusa kote ya Ki bato kufete to. Kufete te. Kadi kwikala muchika jiru chijinzambi kabano kusemano akenza yawo akukumbani na verbe. kasi kozala kati na ezaleli oyo nzambe azoluka ete makambo asalaka wana ekokamela mpe yo Chikash. lobaka Pourquoi? mpo na nini Dans une fête, kati na feti parfois on observe quoi? ntango mosusu tomonaka nini Généralement on dit mingimingi balobaka c'est se reposer un peu, eza kopema mwa moke se défouler. kobimiso eza kati na yo Alors le repos veut dire boye kopema elingi koloba cessation de travail, ezali kokata mosala d'exercice kosala galasisa pour faire disparaître. mpo na kobungisa Qui peut me compléter? nani akoki kobakisa eloko Pour faire disparaître. Ok, c'est ça. Pour faire disparaître la fatigue. mpo na kolongola bolembo Kipaji mwa Yesu eleje mu matse wambani. yango koyoka yesu kobelela na Loi iponsu kunji. boya bino nyonso Bagina bijima mikola. bazana misala Bagina mashitu. bazana Loi kunji. Oye, Mema. ngai. Njinu ambuila mashitu awo. Njinu peshe repos. kopesa bino bopemi Le repos n'est que dans la célébration. bopemi ezali kaka kati Mujisanyise. baliyangani Mwe muntonde bibi. yolandinga Dans malamu ce setu de Jéricho. cette tour Mushitu muvanapo. Mokumba Ni mwaji web. Ata ya baba. Ni mwaji bakajera. Ata ya libana. Ni mwabana Ata ya beba. bana Ni na. mwasante Ata ya web. sante. Mumuji mwewo. Na mosalo. Yesu du kwambwila. yesu azomemela yo yango Yesu du kwambwila. yesu azomemela yo Ndika yango. basai. nakolukete Hamba mudi mwe kushika. amba mosalo yesu Mwakuva muzito awo. esika mokumba ezalaki Umva kapepe le kapita munda mwe mwe. oyoka mopepe puli kati na bama yo
Il y a 7 fêtes. Ezana fête sambo. La première fête, Fête à liboso. c'est la Pâque. Ezali pasika. La première fête Fête à liboso. que Dieu a donnée au peuple juif, Oyo nzamba pesa na libota ba Yuda. c'était la Pâque. Ezalaki pasika. Après la Pâque, Sima pasika. fête de pain sans levain. Fête ya lipa ezanga mvimbisa. Hein? Fête ya lipa ezanga mvimbisa. Levire te evimbisa. Ndemvimbisa te. Est-ce que ce qui va chez les filles na potopoto masango kuvimba? Kaka na bleu. C'est que bleu ni les vire hein. Et yokana. Mbimanyanga. Ah, et yebani mononce. Deuxième fête. Fête ya mibale. Fête de pain sans levain. Fête ya lipa ezanga mvimbisa. Troisième fête. Fête ya misato. Fête des prémices. Fête ya mbuma liboso. Ou gerbe agitée. Ata Gerbe agitée. matiti ya kopepa. Baningisaka. Matiti baningisaka. Quatrième fête. Fête ya mine. Fête de la moisson. Fête ya kobuka. Ou de la Pentecôte. Ata fête ya Pentecôte. Cinquième fête. Fête ya mitano. Fête d'annonce. Fête ya annonce. D'annonce. Fête ya annonce. Koyebisa likam. Ou des trompettes. Ata ya kelelo. Sixième fête. Fête ya motoba. Fête d'expiation. Fête ya expiation. Ou de justification. Ata ya kolongisa. Et septième fête. Fête ya sambo. Fête des tabernacles. Fête ya tabernacle. Ou des tentes. To fête ya emma. Je reprends pour une meilleure compréhension. Nazongeli po na boyoki malam. La première fête. Fête ya liboso. Fête de Pâques. Fête ya pasika. Fête de pain sans levain. Fête ya lipezanga mvimbisa. Fête de prémices ou gerbe agitée. Fête ya mbuma liboso to matiti ya kopepa. Quatrième. Fête ya mine. Fête de la moisson de la Pentecôte. Fête ya kobuka to ya Pentecôte. Cinquième fête. Fête ya mitano. Fête de trompette ou de l'annonce. Fête ya kelelo to ya boyebisi likambo. Sixième fête. Fête ya motoba. Fête de l'expiation. Fête ya expiation. Et la septième fête. Fête ya sambo. Fête de tabernacle. Fête ya tabernacle. Ou des tentes. Ata ya ema. Chikash. Loboko. Chimoboto. Chikash. Na yokite loboko. Et aujourd'hui nous allons voir Pelelo tokomona. la Pâque. Fête ya pasika. À la ligne. Tokei na koko. La Pâque. Pasika. 2 points. Matono mibale. Patrick, tu veux me lire Fête oyo lingi koloba. les références, s'il vous plaît. Makomi soki olingi. Nous allons lire seulement une seule référence, mais prenez toutes les références. Tokotanga likomi moko kasi bokokoma oyo nyonso ekotikala. Pour la fête de Pâques, Pona fête ya pasika. Lévitique chapitre 23, Lévitique mokako tuku mibale na misato. le 5e verset. Molongo ya mitano. Exode chapitre 12, De mokako mozomi na mibale. du 1er au 14e verset. Uta molongo ya liboso tino ya zomi na mine. Exode 12, Exode zomi na mibale. 1 à 14. Molongo ya liboso tino ya zomi na mine. Matthieu 26, Matayo tuku mibale na motoba. 1 à 25. Molongo ya liboso tino tuku mibale na Je mitano. reprends pour ceux qui prennent notre félicitation et je vous encourage. Na zozongela pona bayeba kokoma pe na pesi bino longonya. Je vous encourage. Na kolendisa bino Continuez comme ça. boko bandenge wana. La fête de Pâques. Fête ya pasika. Lévitique 23, 5. Lévitique mokako mwa mitano molongo matuku mibale na misato. 23, 5. Molongo mokako mwa tuku mibale na misato molongo mwa mitano. Exode 12, Exode mokako mwa zomi na mibale 1 à 14. molongo ya liboso tino zomi na mine. Matthieu 26, Matayo tuku mibale na motoba 1 à 25. molongo ya liboso tino ya tuku mibale na Pour mitano. m'introduire dans le travail, Kasi pona bokoti likambo kati na mosala nous allons tous ensemble lire biso nyonso tokotanga Lévitique 23, Lévitique tuku mibale na misato 5e verset. molongo ya mitano. Lévitique 23. Nous lisons le livre de Lévitique, chapitre 23, le 5e verset. Nous lisons ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Le premier mois, le 14e jour du mois,
entre les deux soirs. Ce sera la Pâque de l'Éternel. Amen. Njembala mukanda wa Lewitiki chapter 23 kanungo kitano kayako. Njembala mujina Yesu Kristo. Mumatu kujukumi anayi awondo wakumpala. Mujilolo muikala chibilu chadipatuka mu Egypte mokutumisha video mukulu. Amen. Des acclamations pour le roi des rois. Nous commençons avec la Pâque maintenant. Difila énoncé mokesi. Ce n'est pas Jésus qui a instauré la Pâque. Yesu musanga na ba commémorer Pâque mu Israël. Yesu akutaka ba ko sepela pasika na Israeli. Kadi muteba ya mumbanzemu kasi na masolo ya bandako awa Noël anchine. Noël ezaninyo. Yesu mutushila Pâque. Yesu atikela biso pasika. To Yesu musanga na Pâque. Yesu akuta pasika. Tout comme fête Yesu nyino ambile. Nde ba fête fête Yesu nyino ambile. Fête Yesu la ko yebi. Yesu ki mwenza fête. Yesu asala fête makote. Muyisanga na akuta yango. Wakabwele mom. Akota katina yango. Quand on a discuté sur une fête biblique, to. Oyezana tina ya kobenda na likolo fête biblia te. Haji nzambi usomba tango nzamba vandi umona dikenga ja Israël mo Égypte. Amodi pasi ya Israël en Égypte. De lui-même, na yemako. Il a résolu que amona ke je dois mettre fin esengeli na suku dikenga pasi ya bantu ba ya bato na ngai. Kemesha nzambi. Boka mwana ngai nzambi. Makasi boka mwana ngai nzambi. Mungu atukuchance. Simbela ngai na loba. Loba na ye. Bwa dikenga jeba. Bona pasi na yo. Anuzami kayenda. Kaka nzambe ya moko. Mwambele bikoles. Loba na ye makasi. Bwa dikenga jeba. Bona pasi na anuzami kayenda. Kaka nzambe ya moko. Ujuwalanga na menji. Ozo kanisi. Mwana muju nyana. Talandengo zo kono. Uka usama kaste. Komi kobela gastrite. Tishala. Oye tinga. Bwa wenza vese. Pe osala. Bwa chinganyi. Bona ni. Bwa koila kwa menji. Bona kokani. Bwa dikenga jeba. Bona pasi. Bwa fami web. Bona libota. Bwa bana be. Bona bana. Ujuju kunke nunguse. Ozo mitu. Chiti chimwenza nchinyi. Eloko nini na zali. Malu oswa chimbaka. Makamba nyoso zo. Oui. Iyo. Hawa benga kwanga te menji yeba. Soki okoboya kozwa makanisi na. Kuteke kujinzambi to. Kochepa na nzambi. Nuko okole kwe chibi. Okobeta ne Niba kubengela. Akoboye. Nuko okole kuchikwabo. Nibu unsululu. Hawa mwela. Niba kuifata. Nuye kuchikwabo. La même chose. Pakumbana malo abuni. Tango makambe koko kebele. Uju mufwana kupala. Okoya kozwa liboma. Chumba beni zele kabe benza nchi. Eloko nini ba Israeli basala kite. Bako semishiko. Bakata kanyaka. Bajila mwaji. Balela. Kaji solution ki mumwene kata. Kaze ya nemona na. Walubwa. Muntu bako kesha. Moto ya zako konta. Kako muntu kumuto munuto. Ezalaki na moto koko. Nasha wewe. Atayo. Nasha wewe. Atayo. Ujuku kwa kesha wewe. Ujuenda ukulonda. Kumakanda ye. Kubukonda bwe. Wewe wakayeba. Kwana mwakumwezele bwa luto. Koko saleleli kambote. Chikash. Labaka. C'est pourquoi il avait résolu d'engager Israël sur la voie de la Pâque. Chikash. Au vrai sens, Pâque veut dire l'agneau. Simple signification. Pâque veut dire l'agneau. Donc, nous sangana nobuse. Nitangu yos. Ivanzambi. Usokude kante situation mukanda wanzambi. Il a fallu toujours. Et toujours. Qui est l'agneau. Qui est le sacrifice. Et dedans aussi. Sacrifice à wao. Agneau à wao. Pingwa mutu filato. Waye yanzambi kayenda. Ujifidila. Wakukula. Kani wakusungijila. Chilimuso kusungijila. Number one. Yaliboso. Musa de den. Na elanga ya yeten. Haji muntu nyanguka. Tango moto abeti. Haji nzambi ulo. Tango nzamba ye. Atanki mufila mulambuto. Adam apesa ka mekate. Bambiki mamuto. Bakambye yibongo te. Ah. Kazadi moni mushila. Kazadi ningiselanga ye. Akeyo. Bébé vraiment. Mouya. Akeyi. Où m'a du fait? Où m'a du fait? Hein? Où permanence? Alléluia. Déboulonné. Chicas. À chaque fois que Dieu veut décanter
une situation. Oyo nzambe alingi kosilisa likambo. Il a toujours voulu Alingaka kaka un sacrifice. mbeka. Quand vous voyez sur le camp de Breni, Ndo yoki Yesu koloba na bayebele. il n'a voulu maintenant Alingaki ta sikoyo. ni sacrifice, Atambeka. ni holocauste. Atali Mais bonza. pour ce temps présent, Asipona tango. il m'a fait un corps. Asalelinga nzoto. Pourquoi il avait parlé ainsi? Pona nina lobaki boy. Bwanubwa, Kwete. kaju sangana mutuma na kuchimbaka. Tango akuti moto asiba baby. Muka muchimbaka na. Ndengo sio baby one. Pasaka ni mutuma na obéissant. Tango akuti moto azangi botosi. Muka na désobéissant. Ndengo komi kozanga Pasaka botosi. ni mutuma na kipida. Tango akuti moto komi kipita. Mudi abakipida. Ndengo yopo komi Pamoja kipita. mutuma na mwinvi. Tango moto komi Muka muna mwinvi. Tango komi moyi. Zambi akibisha kwanza Kamba kufanya. lukia loko kosala moni. Kusangana no kuse. Mumashi ya muntu. Na makila na bosi. Germain kaji yende mo. Germe waneza na kati. De lui-même. Na ye moko. Ujua na chanta chen. Asemboli lobako na ye. Ujua tole mukoko. Abimisi mpate. Mujade denden. Na elanga ya yeden. Première apparition wa mukoko. Bobimi ya liboso ya mpate. Kinkumilo mbuya danto. Na mabondeli Adamu te. Ni wewe mungu muyiki wa Adamu ni Zambi. Soki yoki lisolo Adamu na Nzambe. Il n'a aucune fois prononcé le mot pardon. Azali ata mbala moko te asenga bolimbisi. De Castro. Papa. Batato. Ba papa. Babuliste. Ufa Zambi wikila ngandenda ngatamu. Oyo Nzambe asololaka na ya Adamu. Wakwambila Zambi ni. Ya koloba na Nzambe te. Fuile lusa. Limbisanga. Kaji mwenza chilema. Na sina salima te. To. Adamu juwa mbule chilumbu. Adamu azwi likambo. Wakupisha Nzambi. Pona kokweyisa Nzambe. Kemesha Nzambi. Bokamwa na ngai Nzambe. Mukonke. Tunelanga ye. Wewe tufisha ngani. Yo okweyisaka nani yo? Mukonkasi. Tuna ye te. Wewe tufisha ngani. Yo okweyisaka nani? Saka na mufisha tata. Okuti mama akokweyisa papa. Jikaka jingenge. Pasi naza na ngoi. Papa. Papa. Sintatu wewe. Eza ya tato yo. Dumwena mafi. O za moto lokuta yo. Mukanda mwamba ni. Mokande lobi. Qui trouve une femme. Oyo azwi mwasi. Trouve le bonheur. Azwi ba mengo. Mukaduka ngambishi. Ndenge dino komi oboya. Il faut ça. Ah lumbulula te. Papa qui m'aime to. Papa ezanga te. Jikaka jingenge. Pasi yo naza na. Jabulo yo. Zabolo yo. Wewe mani ni jabulo. Soki oyebi eta za zabolo. Ufuka mukebedechi. Olukaki ye pona nini? Papa wani kanga regrette. Papa nanga na komi oyo kamawa. Adamu. Pourquoi tu as fait ça? Pona nini osali bo? Pourquoi Adam? Yoka Adamu. Si muka chukua kambe. Mwasi yo pesanga. Mwena kwa machine. Elingi koloba nini? Vomu kulomba muka jani. Nazengaka yo mwasi. Wewe singa kambe shemu. Yo ndo pesanga mwasi. Bijenge shanga mje muka ji. Siko nazali eloko mwasi alobi. Tumpe chilem. Opesinga mbeba. Oh. Te. Fota mweba wewe. Mabe eza ya yo. Mwana bibana nsambe bale ni mafimpingi ewo. Tala ndenge bandimi bakomi na lokuta mikolo. Bajiba shima bashimaniza. Bakokosa pe na Nzambe. Bashima ni bambi ba. Bakokosa na bakambi na bantu. Tatu shimu ni muka jende. Papa akosi na mwasi na. Shima todi bana bajimule. Akosi na bana ya bo. Pinje waja environné mu mafi. Sikoyo omikoti sikati na lokuta. Uja mafi. Okolia lokuta. Musomba mu mafi. Obandi na lokuta. Ulala mu mafi. Okolala na lokuta. Kitu mwani milombu juwenzayi. Yebisanga mabondeli ozo. Bishina bi juwenzayi. Munjila kai. Uwa mwena chanda chanda. Oyo komona loboko na Nzambe. Tatu mukuma mamu. Mobali abeti mwasi. Chishi mwita maganda. Kande lekiye. Wambula kata. Azwi etoko. Ulogonzu bwanzayi. Ayena ndako na Nzambe. Somba imo kwa somba mwaba. Vanda na kiti ya van. Pinje unzambe juwenzi. Sikoyo Nzambe azosala. Wimba to we mutangila. Ayembi ozotala. Wamba ni. Olobi. Nzambe ju mwanda mu. Nzambe koyanola ye. Penda kule ni nzambe. Nzoka za mosika na Nzambe. Mamu kumbe no mushala uvuma kumene chini. Mwasi na ndako atika oyebi babetaki na nini? Ni mupanje. Na nzeta fufu. Mukumato. Abeti avimbisi. Kwisi konso kule. Elongi nyonso evimbi. Ulu mwabile ni. Aye koloba na ye. Ngashubanza konsupanza. Na kende nano na ndako na Nzambe. Pangalo mochinde. Tango na koya na tongo. Ulu mwana chinye kwenza. Okomona eloko na kosali. Mungu mukukumema. Kasi ndenge na beti yo. We mukambira no pasteur. Toto keko yebisa pasteur. Ulu shana mukaje. Okokoma mwasi na ye. Ujundu ishapoligamani. Okokomisanga moto abasi ebele. Sababa ngihete mujumu wa Nzambe. Bakobengana nga na mosala na Nzambe te. Ulo nanko. Oyebongo. Mmanyishi mwanza kumbelu. Oyebi eloko sali na ndako. Nzambe wakamba se. Nzambe oloba. Sokochi. Fimbo. Udulala. Ekolala. Kumata kwa mufota. Na masoko azoba. Wewe. Yo. Ulo kuna nini Nzambe? Oya kosakana na Nzambe. Na kudiba bimanyasi. Bomiyembi. Muna sekembeshi. Ndenge nini boseki. Tatu mutomba kagambire ni. Tata mutomba loba nanga.
nani basomba mumwijima soki bovandi na molili tubo twenza mutoyi bambo ezosala makele ujuku pajibu okobwaka libanga kajula mwajako oyo ekolela kike nde nini oyo libanga ezwi chimo kwamba weto nalobi na yo te ufule lusi olimbisa ngai lekela kusokufisha nzambi to tika kokweyisa nzambe lekela kusokufisha bantu to tika kokweyisa bato anga attitude wa mukoko zuwa lolenge ya mpate wanu faji Yesu imana devant Pilate po ete ntango yesu atelemi liboso ya Pilate uju mwana lukonku ni pilate atuni ye baji bamba ni bazoloba uji mwana wa oza nzambi mwana na pinje uju wamba bishi sikoyo olobi nini yusala mfu atikali kimia Pilate kumama ni kwenda mama ni pilate alobi oyebi nema ngai ndini bukokeshe naza na maboko kukukondane ya kokatela to kukulekela ya kotika yo alobi te kala julu kinjita bato soki lolendimi na te shwe mukale ata yo moko na shwe wangani ata na kwena mokungenzele bwalo okokosalela nga likambo te ijisilangana nde bokesi ipaka chivambushi oyo eza kati na taba ni mikoko na bampate mbukelenga bwa nzambi pote bokozi kamwe na mbushi to eza taba mudi te mikoko eza mpate wala mudi muwambushi pote mosala mbushi uju mwana nukela tabe komona mbeli wasamwaji ebandi kaji mukoko uju mwana nukela komona mbeli ufuwazi etikali kimia ikani comportement wa Yesu zala na lolenga komisa bavenda balumbuluisha bamba malu witaba wamba nokuse yingitaba malu oswa kwa mujino ja Yesu wala kwa mema mwakula nimpete rezo kati rezo wa bantu kakungenzele bwanu to kati nzambi ya mumbingisha na sadu bandalelo waba malaba nzambi ya mumbingisha bantu bosu waba nibatu kushari bakozala pona ngai bajinga badinga ngenzi mwekeleze mula numbushi tena na komi na lingombe tondi kaka na taba meke tuju gilenchi ozolele loko nini uju munyenyi oza mosuni benyi mbatu kwata bapaya bakangi biso bakukosa moto bakato moto bawajula mwaji ntango kolela kakufile bulusa nde bakoyokela mawa mkonkele tunela ngai ye pawatekesha kwisu ntango kolembiselo kakufile bulusa nde bakolimbisa yo heji mwana wanshiya nazamone obikala mwana wanshiya soki ozamone tik takwesha pokta chana nani nde bakopeswa mbango ya ofele meme mwana wanshiya bana beto ngayo yo mwana tike bandeko makambo nanga kujiji mwaji to olela te mwana wa Nzambi mwana na Nzambi katujila to olela kate wachinyi mumanye ni ayebi hanyuma fanyabi isima nanga faji muntu moto azali. parle avec moi plus fort Lobana ngai makasi la Pâque pasika Nzambe jo sangana ta condamné Nzambe akuti Adama azana etumbu mumbuka mubunzambi alongwe na bonzambe Adam ujifenyi na oza wapi o ndi musokoma na bombami uka unsokoma okomi ko bomba liboso nanga Nzambe juko kakayi nani Nzambe atuni Adamu ete ujuko kakayi nani Nzambe atuni Kaina halukala mwenza bimpa soki osali malamu nganda munasa yanolanga anda muna kwa ya nolanga kadi muka mwana muzuru nyama bwachi uka unyema bwachi okomi kokima pona nini uju unyemba bwachi okokima nga pona nini umwana muzule unyemba omoni nga na nzela okimi mtunkwenze mutoya nasalela komba kelele eye mumwana soki amoni nga kondomba makota akoya kosenga ngamba eye mumwana soki amoni nga umwana muntu nyama mwandi wa Nzambi soki omoni moto akokima mosali na Nzambe kachana muzula wa Nzambi azali susu na nzela na Nzambe umwana muntu kajili jimanya soki omoni moto akomi na boye muzula wa Nzambi azana nzela na Nzambe umwana muntu kaji sikite malofu yuwenza moto akomi ko benda kachana muzula wa Nzambi to azana nzela na Nzambe te uyo majulima kwa musomba mvumu yo majulima kwa nakendeki na matanga mako musomba na vani njimwana mwana kutusha mwebenezera mko abula mwaba na moni mondimi moko yebenezera yewan wenda bantu musumo azopesa bato nyonso mbote kayumanye ngo mwaba ayebi tenga na zalaki wan bamona baye bamona kinga bamutangila batali ye bantangila batalinga ulufi kumpala kwanye aye kokoma kati anu wala chanta na ngela moyi semboli lobo kwa pesa ngamba umwene ni me amoni ezanga wala kuchanta sembola loboko ungela ni moya apesi nga kaka mbote unyonguluka kwanye abaluki utuka ye wana kei wendele bantu moyi mwana azopesa bato mbote uyahwan akeiwan gisatu mokola mosala na moni ete mokola mosala na moni ete mokola moyi na moni ete ninga après 3 semaines si ma poso misat ndoko mwana ubwile kushibikoka na ye komona ya koti ne kuke kuna
bowumbu wana ekosila tango nini est-ce que malo abwe ba di normal là makambo yo kosala elongo bani un responsable de ton niveau moto aza na mikumba lokola yo udi mo kala wose malo duwenza okokosala makambo ozosala nyabango kama ba bango wana bazolo bankonka bazotunanga pasteur mwene kuita bujobe wanyemi na nunu nalobi azalaka mondimi na nga te azalaka moto alingomba omoni te akei na lingomba na ye à chaque fois na tango nyonso adi bantu banyamuka tango bato bazobeba bakadi mujikenge jikoni bakomi na pasi makasi kaba chimuntu to kushabuto moto moko te aza mpona j'ai a toujours pensé nzambe akanisaka mujisani shemu na liyangani oyo nzambe amona jikenga je nzambe amona pasi na ye mumuji mwemu na mosala nzambe amona jisama je nzambe amona bokono mumuji munji ngenze bishotu byosu masuma bibadika mumpala mwe oyo babambaki nzambe asuka fashi nzambe atelemu bwakukusungijini po abikisa yo. Quand il est venu, tango ayaki yenda kelaka moto. Pourquoi par la parole? Pona nini te na nzela liloba. Aloba moto na limbisi yo. Te. Il y a une procédure. Ezalaki na nzela pour l'intégration de l'homme. Pona l'intégration de l'homme. Pona bozongisi moto. La restauration de l'homme. Pona bozongisi moto. Chikash. Labaka. Bina kuita boja bandimi badini dikama kama jabu ni kumpala kwanza bazana nko mingi liboso na nza kena wele menjita uji mwangata akozwa akomona te tango ya zui muji tombokele janzambi to na kotomboka liboso na nza kakumona ta uji mwenza akomona te tango na bilobalo kakumona ta uji mwenza akomona tango kwa mala to kakumona ta uji mwenza mumalo chana na to paju vingana uliwambe ngafinganye nzambi ngenzela nzambe salela mwalu wadu kijani pweto zongi challenge nzambi ni eloko ekolakisa nzambe te hawa finga nyapa tango zongi akunyama mala banchi okokima lobi te ezani le temps que tu avais pris tango oyo yo ozwaki pour arriver à la station que traverse là pona kokoma na likambo oyo ozali il égare à cela aussi olandisa yango tu vas traverser un processus okokatisa nzela wa réhabilitation web ya bokokisa na makambo na yo mokonkele tunela ngai uje mumva oyoki tuna ye makasi oyoki tawo vushimibwa tango ozalaki kokosa witabao ondima ubenga mwakwenzao kati kabidupingana tu dois prendre le temps okozwa pe tango wakuja repentir wakukonfesse wakupingasha waushisha kusambakana ni chanda cha nzambe loboko na nzambe je parle au nom de Jésus nakoloba na kombo na kama kushimito bakosa yo te babuji mbatekete bwachini ebele balemba pona nini njimwalukila nazongi kavumwese bubi nasala mabe alombisa kujinzabe nazengi boli lusa walombi bawa wosengi il y a un processus à faire kasi ezali na nzela ya kolanda kajindomba bonji chindomba nzambe nakomi kobondela lokola nakobondela te pawe utomboka nzambe kavumwinjila to tango otombokaki wana nzambe azelaki te anumva mutomboka nzambe mwinjila kaka ndenge otombokaki nzambe azeli weba yinjila yo mpe zela onyoshila ningisela ngai ye sois patient zala motema molai mwambele bikola loba na makasi sois patient zala motema molai nzambe boye namoni ete esika oyo nzambe aza te pawe mwenzako tango yo ozalaki wewe nzambe wewe nzambe yo ozalaki na nzambe hadi fingana chakumpana tango ozongi eloko ya liboso chakwamaka to nzambe to eza ya koloba toza na nzambe te te la loi physique mibeko ya physique déclare ceci ezoloba boye à toute action na mosala nyonso il y a la réaction eza na bozongisi kakwena bwa lubuju wenza eza te na likambo zosala tukabu une réaction to oyo ekozanga kozongisela kemesha nzambe bokama na ngai nzambe kemesha nzambe bokama na ngai nzambe mungu achakusha simbela ngai na loba mwambile ni loba na ye malu so wenza makambo nyonso zosala ingile ni nzela ye te janda mna yijiko eyano ekozala mwambile bikola loba na ye makasi munyungushes ningisa ye lelo umanya bwalo hapo lelo yeba likambo wana hikala umalu mimpa soki eza makambo manya nukuse janda mna jimpa yijiko hikala umalu mimpa manya kabili nukuse janda mna jibi yijiko ezali Eshana Adonai
Il a fallu qu'Adam attende esengelaki adamu azela que Dieu puisse terminer le processus pour sa réhabilitation. nzambe akoka kosilisa nzela mpo na bozongiseli Quelle restauration? wana bozongiseli nini Hajushwa mukoko. ntango abomi mpate Adam qui m'a na mubutumbi wa Nzambe vous voyez? adamu alongwe te na Te qui mufingana? azongaki te Mubutumbi wa Nzambe vous voyez? na lokumu na nzambe azalaki Kayibila mbato. aza na bilamba Il a fallu maintenant que na chef que le restaurer. ata Et bazongiseli quel bilamba? azala na bilamba Qu'est-ce que tu crois wewe? yo okanisi nini yo Udimo kumanya Nzambe. Udimo kumanya Nzambe. okoki kosala na nzambe ndenge olingi Umana Nzambe bulo telecommande. omoni nzambe akomi lokola telecommande Bambi kabele mwa bewa. bakambi bazali awa te oyo nini boy Udimo kumana Nzambe bulo telecommande. okokomona nzambe akomi lokola telecommande To musomba mwe salon. te ovandi na salon Uzape. okobetabeta Muji musu. ndenge olingi Nzambe pinjewo. nzambe sikoyo Mpa makuta. pesanga mbango Uzape. obeti Tele 50. tele 50 Nzambi. nzambe Inkabejibaka. nakoluka libani Uzape. obeti Oh. Nyaya mukana le plus. nakokende na canal plus Tu. te Wanzambi. mpo na nzambe Na shu muji na mwacha. atoleli Na shumba misamba. atoyembi Kuju procédure. aza na nzela Pinje we ujube mwenzi lao. sikoyo okoboya nzela wana La Pâque c'est l'agneau. pesika eza mwana na La mpate Pâque aussi pesika c'est pe la procédure. eza nzela Jilakai. nzela nini Wa purification we. ya kobulisama na yo Kukumbusha tubwasa kumakasa. kolongolo mayanzi na makolo Kukukosanza jikavo milefa. kokato manzaki ekomaki milai Kukukosa mieji. kokato mandefu Kukwakasha suki. kobongisa suki Kabele chilamba chimba. kolukelo elamba kitoko Na chapa du mwana mujimina. ata ntango mwana ya bunga Ulokumbe lukwabo. azongi ndako Son na père n'a pas la pas admis. tata na ya ndimaka ye Kwake wa mala mwaji mchutuva. atako ayambaka Il a ordonné. apesaki Basi wa mwa ushamai. Sokola ye. Bamukosa suki. Bamukabele chilamba chikwabo. balukele Voilà. Washisha bingana. Mungu bumwa. na ndako na bango Ujuke bufinga na mudakalenga na juvonaji. olingi ozonga na libamba oli ozalaki nango Ulenga makutavwa nao. osimba mbango ozalaki na Par quelle procédure? na nzela nini Kuvufira cha jugu mito. opesaki moko Na na cha jugu mbelu sawa. ata ntango Kwena nushile to. nano opesi te Ungabe ujo tamu kutakuchini. oyebisanga okozwa mbango wana na ndenge nini Babaza batuko nufuta to. nyongo bato ofutaka te Mwabuji bena mabanzao. Mwabuji bena mabanzao. esika bato Bata batela mwaji. bakole Bambila nzabi no kuse. Koloba na nzabi. Moyi bubya mwachini. oyo motema Tutukanga nungu bwachini. Tokonyoko. Wewe ni makutaba to musomba Yona nao. mbongo Ndiku abakolo. konga nungu se. Azotu. Mwaju wa bantu hao. Kolela ya- Nzambi katuumvwe. tamba yokaka ngo te Batolo kona mchima nungu bwachini zandi wa. bato mitema makasi boya nini nzambe na ngai Ngende bishi. onasala nini Mema kujini bazanga ya nyanya. ngai nde naza na nyongo nga Yo! moko te Kinga babunji ngukonga to. wana nde tuna Hawa te nukundu mama kutawo. ntango ye kosenga Yepe ni shantima. oyaki na Mama bopa kukwambulisha. nasungaka Kumwana tuwa mudi sambi. lokola ndeko na Yuka losa kungambila oyo pinje komi wapi. koyebisa nga sikoyo Kameshani zambi. bokamwisanga nzambe Son père à la fenêtre. tata na ye na lininisi Kumwana ni mwana nyinya ulwa. amoni ete mwana na nga azoya Mwana ujula to ufika wimani. mwana ye tino atelemi Munda wamba ni. kati na ye alobi Jimwambile ni. nakoloba na ye Tatuanyi. papa na nga Kumono bumuntu to. komona nga lokola moto te Chaka mwana ebato. naza lisusu mwana na yo Considère-moi mona nga comme un domestique. lokola mwana mosala Bwaju nanga jansabi bwebo. mpo na bolingo na nzambe mpo na yo Kaja kushanje to. ekobongwana te Na shimi biyeba. ata mabe na yo Kaja kushanje jina nanga jansabi. ekobongola bolingo na nzambe te Kaja procédure wa kwenza. kasi nzela ya kolanda Tuju kuyuso kuita bato. nde olingi kondima te Je te réponds aujourd'hui. nazoyanola yo lelo Kuji muntu wanga jilukongo jitukwaje ni. Kuji muntu wanga jilukongo jitukwaje ni. eza na moto atunaka nga motuna mokolo wana ete Angelo bonso. na bange nyonso Ujuku mutu kwa muntu ngani. oyo aza likolo ya moto nani Angelo mbafuki bokuji. bange bakelama na liloba Kaji wewa. kasi yo Zambi mwenza ni bianza. nzambe asala mosala na maboko
yango yoki yohane koloba car Dieu a tant aimé le monde po ete nzambe apusa kolinga qu'il a bamokili donné son fils unique oyo apesa mwana na ye se moko afin que quiconque croit en lui ete oyo nyonso akondimela ne ye périsse point akufa mais te qu'il ait la vie kasi éternelle. azala na bomo ya seko Wena kwamba chini elingi koloba nini wewe ukwenda mutombokela nzambe yakumpala to yo nzambe otwa liboso akotomboka liboso na banjelo batombokela nzambe avant wewe bange batombokaka liboso na nzambe liboso nzambe na yo kimuzuka babanjelo to nzambe akendeke koluka bange kimwazukuye to nano akenda te babanjelo to koluka bange kadi wewe muntu kasi yo moto ujuna kutomboka fanyima Oya kutomboka nzambe jumva moyo musamba yoki pasi na ujuku mote kaba wewa aluki yo wangata yesu wanda Kasi Yesu ufila apesi. wakukanye wewe kweta azuwa yo kikaisha ujuwamba ni yango yo wana zo Dieu a tant aimé le monde plus que les anges. pusa kolinga bamokili koleka bange Ni malumina habuloba. mpe makamba mokili Dieu ne fait pas n'importe qui. nzambe akosalela moto nyonso te Nzambe judu mwenesha nzambe akomimonisa à quiconque. na moto nyonso À quiconque. na oyo nyonso Ah, voilà. Jipenesha kopambola à quiconque. na oyo nyonso Je t'ai dit que yo wana azoloba car Dieu a tant aimé le monde po ete nzambe apusa kolinga qu'il a donné bamokili son fils oyo apesa mwana na ye afin que po ete qui pour tout le monde toi Mpona bato nyonso. mais quiconque oyo nyonso croit en lui akondimela ye ujudu benga Oyo akomba wakoyemena Yesu Mpona kotyelika na salalu wewe ata lelo lukuma bikashi okobeta na mako. salalu wewe Ata lelo nubenga okobola. kadi muntu wenzela zambi bwalo Kasi moto muntu kutala witaba zambi, moto yako. wakuba bijingambe bi Moto yoko kulomba lusuku jinzambi Kusenga mawana nekupinga na musadi cha zambi Kusonga na muntu tolo. wabwena Tolo lenye pamba wa- mudimu ukushika yamba mosala Nzambe jumwenzela bwana. nzambe akosalela likambo je reprends nazongeli misango yosu wana mujisangisha ntango nyonso koya losambo un effort sala makasi bwa wikela parmi les quiconque ozala kati na oyo nyonso hadi mujisangisha ntango ozoya mayangani kadi mubantu bonsu to kozala lokola bato nyonso te mubantu bonsu to kozala kati na bato nyonso te quand Dieu a tant aimé le po monde ete nzambe apusa kolinga bamokili qu'il a donné son fils unique oyo apesa mwana na ye se moko afin que po ete Georges Badinga george badinga ouais, merci beaucoup ne périsse point po ete longa fidele le bandeko le bakeli bosso comment ça jija kumpala que je bakalenga bitaba ki moi moi eyi bon naza molimbo boyete mais wana ezala ki introduction na kolimbola bobele oyo ekobima na monoko na yo te. boye Eyi bongo. car Dieu a tant aimé le monde po ete nzambe apusa kolinga qu'il a donné bamokili son fils oyo apesa mwana na ye se moko. afin po que ete Georges Badinga george badinga ne périsse point akufa te mais qu'il ait kasi la azwa vie éternelle bombo ya seko umbusha quiconque longolo oyo nyonso tekadi na jeba tya kombo na yo we mutekadi na jeba soki otye kombo na yo kwa kulubala ba muntu kwa koloba likama moto mosusu kutakajifia muntu kwa buto kotala likama moto walu nsambi Po ete nzambe kukulanga wewe alingise yo nous n'avons pas un Dieu communautaire toza na nzambe ya bato nyonso te nous n'avons pas un Dieu social toza na nzambe kati na nous bato. avons un Dieu individuel Toza na nzambe ya et moto un Dieu moko. personnel Mpe nzambe ya qui moto. connaît chacun de Oyo nous ayebi moko na de biso. par son nom kolandisa kombo na ye kadi mubantu buya kadi elebishi kasi kati na bato ozokota ndenge mumana batu ya kabo na elebishi makambo ya bato ozokota mpo na nini Dieu n'a tant aimé que toi nzambe alinga se yo chikashi loboko deuxièmement dans la Bible ya mibale kati na bibilia kadi nzambe mwenaji bufika bwa Israël mwa Egypte bumutonda ntango nzambe amoni bowumbu na isalaele na egypte elekeli ye ulimanya bwa paka mukole bwa chini oyebi pasika eza makasi mpo na nini paka mukole bwa duduke bajitabushi pasika eza makasi mpo ete ekoluka kondima le fruit de la Pâque hein, mbuma ya pasika c'est la foi eza kondima chikashi loboko chikashi loboko chikashi loboko ah mazaya uva kubandonda okendeki bandondo badi bamba nokuse bazoloba boye te nzambe mumana kutuma fleau mu Egypte nzambe asili kotinda makama na egypito biuje byatuka bantu bibon ebimi na nzoto ya bato Pharaon kimuteketa to falo alembaki te mai manda mukamashi mai ebongwani makila Pharaon kimuteketa falo to alembaki te tumo tubwele mu musoko ngungi ekoti na mboko Pharaon kimuteketa falo to alembaki te euna kufa tukapi makoro do ebimi Pharaon kimuteketa falo to alembi te mutu kuila butu eyini Pharaon kimuteketa falo to alembi te nzambe yino kwambile Moïse ni nzambe ayekoloba na mose te c'est maintenant eza sikoyo les tours ngala de l'agneau ya mwana na mpate comment Moïse pouvait faire confiance à cela ndenge nini mose akokaki kopesa confiance na likambo wapi fikala mai makunza soki mai amonana mai manda mukamashi mai ebaluki makila Pharaon kimuteketa to falo alembaki te mana shamwa beo ata awu kwa mtu
moto mosusu akoloba uta tosala yango nazwa eloko nini okozwa eloko te soki ozali oyo nyonso te. Je reprends le mot. Nazongeli oyo na mosala ezosala chata chanzambi loboko na nzambe kasha kumweneka kujuto ekombona nepa na yo te pabikele kwene mujubwesha soki yo mikotisi mukikonkato na oyo nyonso te. Il a fallu que Moïse encore fasse un effort. Esengelaki mo sasala makasi Kwa kuita bani mpinjeo pona kondimete siko nzambe juwenza bwana nzamba kosala likam mwana mushira ningisela ngai mwambela se lobana ye ita bani mpinje nzambe juwenza bwana ndimete sikoyo nzamba zo sala likam mwambela biko na mumvosi lobana makasi na yo mwambela ita bani mpinje wewe lobana ndima sikoyo nzambe juwenza bwana nzamba zo sala likam. Yes we Yes we Yes we Yes we. Même pour les Égyptiens, tapona bato Égyptito quand ils voyaient les Israélites se tracasser pour avoir les agneaux, tango bamonaka ba Israël komitungisa pona kozwa mwana na mpate baba mbilanga nini bayebisani baba ke bangu ngachi bakoluka mwana na mpate ya nini bibu je vais te bibo bapesi biso ba toi babimi tout le monde tout ce moment beo ngunge swa biso ba toi babimi mayi mala mashimwa beo maye bongwa na makilao ba toi babimi na shebi gibenze ata oyo bazosala oh nzambe kaba to mu comparer tu kwa chintu to bakokanisaka ye na eloko mosusu te. chikash loboko il a fallu que Moïse esengelaki ete mose a convaincre Israël asukisa Israele bwabita ete bandima baluka mwana na mpate bakeba mwenda nkongo baluki bazotuna Moïse ombe bishi mosolo bini monto ni monto ke bakana kamuko moko na moko aluka mwana na mpate kufami libota moko na moko. Moïse Mose mai manda mukamashafa maye balukaki makilawa twapa tukwani tobimaki farao watu leka jana falo atikaki biso lero tumbu kumai lelo tolongwe na mai tukala ko mugoko tokomi na mpate chikash lobaka ngambye dawo yebisela ngai kwena wakumpala to oza moto liboso te mwambile bikola lobana ye makasi kwena wakumpala to oza moto liboso te kinkole shabambi na akokembisa bakambi mwana muntu kwela mpata omoni moto abeti tembe kuteka chitu kolemba te kinwa kumpala to aza moto liboso te pakolo jini jitabusha soki oza na kondima tu ya kumpala ko bakende liboso walu malu abana basa makambo abana na nzambe c'est la foi eza kondima nibitabe kulo kuitababu bakondime baye kondima hajiba shifabu tango babomi mbene Egypte batangile bato na Egypte bazotala mujiba jamu ndenge bazolia mbene shibatangile Egypte bakotala bufota bwana fichine maseke leki bino na kaka bani mkoko mpinjeo boke koluka na mpate sikoy ya liboso on vous appelle bakobenga bino les Hébreux ebele mwenda kwamba ni elingi koloba ba vena bato bauti bula bebombo etutetu mabelo ya biso suni bakutonzela nchini bokoki kosalela biso nini jingambile muntu jibapendi na akoyebisa moto bazofinga ujika bayibita bato oyo bazondima te bamani yemwine unganya balobi ye kutu nani bakongana yemufumba kwefi balobi oyo awuti wapi utupu efi konsweko azalaka wapi te bwalukimbwana jimufumba kwefi ikambo eza awuti wapi kamwenze chinyi nazina sala ni inganyi to nazangai walumbwa mema ikambo eza ngai nguvwa nayo mtumikila jijaza walumwenshi wa malu kimema to ezanga te yebisela ngai ye bwalukimbwani to likambo eza yanga te mwambile bikola yebisa ye makasi bwalukimbwani to likambo eza yanga te l'esprit de séduction molimo ya bopengwisi l'esprit de découragement molimo ya kolembisa nzoto ujuwa shire matuko mwekeleze bikona ekosala mikolo oyo mingi kati na lingombe pour déstabiliser bon nombre mpona kobebisa bato ebele kwena mwenze musanga mushalani osalaki mbala eleki te pawenji ntango osalaki ozwaki nini l'esprit de découragement molimo ya bolembisi nzoto ya bato l'esprit de séduction molimo ya bopengwisi bato chaji kumiani moko na zone jifungile jukulukulu ya kondima na ya kala mujifya maruke na muto na kondima na sika makambo masha yezo denza malu makila na yesu ozosala makambo nyonso bitomba bya bulele oyo ozoloba eza ya sol nuwa chimbakani soki obebi
okolongola te makolo na nzete bato akoleka bale yo bebi olingi kobebisa bato mosusu yo mpe moto bazobebisa oye awa mpo na koyoka liloba ekotosa yango mpo oye kozwa bapesi toli ya masaba bakobebisa yo wana. Ça fait mal au cœur. Pourquoi conseil ou moins si tu as un cas difficile, va voir les secteurs de Dieu sont là. Otuna bango le pasteur weba facilement que nous semena du pasteur weba que nous semena du superviseur de capacité la manière pour du beaucoup moins de boulot sur nazoyebisa yo moto mosusu soki asi abebi alingi ete yo mpe kokosela ndoki alingi kobebi eza yo oye mpo mopesi tole azala mondimi lokola yo na moto nazoloba. Je prêche du haut de la chair. Après, écoute-moi bien. Écoute-moi bien. Vous ne les trouverez jamais dans la discussion. On l'accepte. C'est la foi. La foi, c'est accepter ou croire. À quoi c'est bon de discuter? Oh, moi tu vois que les ça te fait quoi? Papa, nous te baptisons maintenant au nom de Jésus ou bien au nom de Père et du Fils de tels débats moi que les idées masolo ya ndenge wana na lingomba ekosunga yo na nini moi ekelesi ya pete na lingomba moi mbu de bantu bashikila eza esika bato basuka bakobela tuta balwa wa Yesu bambu ina majitu bapepe la koko koma pepele. Il a fallu que Moïse puisse croire à Dieu esengela kete Mose akoka kondimela nzambe et que les enfants obéissent aussi. La Pâque signifie le sacrifice pour la libération. La libération. En Égypte, la Pâque était pour la libération d'Israël. La fin de l'esclavage. C'est moi sera le premier point pour vous. La Pâque veut dire le début de fait wabuhika suka ya boumbo bangi wa liberté bandeli ya bonsomi ngambila muntu mufika mu gisangisha ko yebisa moto boumbo na lianga yo mufika wa gisama boumba boko mufika wa bukumba mufika wa gikena boumbo ya basi mwambila se à cause de la Pâque on a passé la fin de ta souffrance eza suka ya pasi na yo suka ya souffrance na yo eza suka ya c'est la Pâque. Quand vous toucherez à l'agneau, c'est la fin et c'est le début. Donc pas du tout consommer dans Pâque. Chaque fois que je vais prononcer ce mot la Pâque dans ma bouche, c'est-à-dire tout. Automatiquement, changement. C'est le commencement,
le début ebandeli wadi fatuka ya bobimi adikindi fatuka to kasi eza bobimi te c'est le mystère. wana nde libomba La Pâque basique c'est le commencement, eza ebandeli mais le commencement kasi ebandeli ce n'est pas la sortie. eza kobima te Or, zoka la délivrance kokangola pour Israël mpona Israël c'était la sortie. ezalaki La sortie kobima pour aller où? mpoka kokende wapi Dieu a commencé à préparer la sortie d'Israël. nzambe abandaki kobongisa kobima Qui fait du bon après avoir immolé. yango okoyoka nsima ya koboma Ndio mpinje undayi. alobi na bango siko bokende Nous piller bena Égypte. bokende kopie beejipito C'est après la Pâque. eza nsima ya pasika Nous sommes là. ningisela ngai ye Ujusto kwa tuko mshindo kai. olingi kobima ndenge nini Moko mkasi. tuna ye Bwalo njabo dujuni mafia boni. po ete zabolo aza na lokuta mingi Njabo duju métamorphosé malu. zabolo akobongola makambo Babikela mwa fonto duju miniaturiser. balobi na lopoto akokomisa yango mike Bomo juwa simba kushima. lokola yo bakosa yo Ngani Pharaon jo ambela Moïse ni. falo alobi na mose ete Anga tabaka jino bado bani bana. zuwa basi bana Nuyeno katendela nzambi. okende osambela nzambe na bino Kaji ngomba. kasi ngombe Mbuji. taba Bintu byonso. biloko nyonso Bien de bishapa. esala boni o Deuxième table ronde à Belgique. table ronde ya mibale na belgique Kaji ba racheter table ronde pour ba racheter indépendance. ntango bango bazwi indépendance Hamuto akutuma bantu banena ba yaka biji. ne po ete batinda bato minene bakende lisusu Bayaya mu louvain. bakei na louvain Ba ngata balongi. bazwi bana kelasi Ba tu table ronde économique. batindi bango na table ronde économique Bwani baka discuter indépendance économique ete kwa ditu. bakende osolola makambo ya indépendance Kaji économique balongi baya. ntango bana Na kelasi basara ba professeur ba. bakuti balakisi na bango Ba bono shemu ni mu louvain abo. baye balakisaki bango Kiba basara ba somba na. nde bakuti babali Maintenant croyez-moi. siko ndimela Entre l'élève et son maître. kati na mwana kelasi na molakisi na ye Mudu lwanga na bokuita buja nzambi yangu. ndenge okobunda mpo na kondimela nzambe wana Kimbi tekete to. po ete eza pete te Kuita buja nzambi. kondimela nzambe Mbona butekete to. eza pete te C'est une grande décision à prendre. eza mokano ya kozwa Continuez comme ça. koba ndenge wana Mukuluanga na kabiji. na kobunda Kubenga mahali mabi. mpe koboyanga Mukuluanga na na kobunda kwanza mahali mabi. mpo na kosala makambo ya malamu To ujulisha nzambi camarade wetu. te ozokomisa nzambe moninga na yo Je vais ouvrir une parenthèse. na kofongola parenthèse Nzambi juambila. nzambe ayebisi Ngani. mononse ayebi te nani Bernard Udunyame bwachi. Tubangu konga wetu. naza kotuna yo te ozokima mpo na nini Fidèle. Uka unye. okomi okima Nzambi juambila Moïse ni. nzambe alobi na mose ete Ambila beni zele. yebisa baisraele Munyinyi. mosuni Bajele bishoro bya bululu. balia na matita bololo Kaji mashi. kasi makila Banaba kuchipanda chanzo. bapakola na ekoteli na ndako Bwa palo mwangelo. po ete ntango angelo Pamona yimashi. ntango akomona makila Eze bishapa. asala boni o Écoutez-moi bien. Écoutez-moi bien. yokanga malamu Mashi. makila Baba laba munzu wani hambelu. bapakola libanda to na kati Baba laba munzu wani hambelu. bapakola na kati to libanda Umva mu bantu bachimba kana lelo. yoka lelo ndenge bato Baba ngambile ni bazoyebisanga pasteur. paster Nzambi ju mwana muchima. nzambe akomona kaka motema Ujudu kushemesha bwachi. okokangisa meshu mpo na nini Nzambi ju mwana muchima. nzambe amonaka motema Bubo bala ba mashimunda mwanzu. Bubo bala ba mashimunda mwanzu. soki bapakolaka makila kati na ndako Mwanzo levo hospitali. angelo akokaki koleka Mwana ju bantu bashimangana. la ndenge bato bakokosana Nzambi ju mwana muchima. nzambe kaka motema Kushimamema to. okokokosanga te Ngabe tu badabu mujitano ni. nayebisaki baye tozalaki na bango mokolo ya mosala Mwana mitano. muntu mumemeo. omoni moto lokola nga Pasteur. paster Fils du pasteur. mwana ya paster Chudi mokunshimachi. okokokosanga nini Ani bwali bwe bunga ngona chi. ata likambo ya sika na komona Mulimu nini wa Nzambi mbolo. kati na mosala na nzambe Mashaka sungu jina bizelela. makilo oyebisaka Kama Israeli munda mwanzubuto. ezalaki kati na ndako te Abafanye. ezalaki wapi o Pawake banu pandu bwana munzu bumweba. soki okoluka lobi kokota na ndako na yo Busatu bweba. boyenge Kabika jimunda mwa muchimato. Ezala kati na Mumwena motema. kafambelu. Mumwena kafambelu. Mumwena kafambelu. Mumwena kafambelu. Lakela masi. Lakela masi. Lakela masi. Lakela masi. tikalokuta
ni nzambi to basakanaka na nzambe te moni mushirikoni ningisa ye makasi kaba to bana ni nzambi basakanaka na nzambe te kikayi umvo Yesu ambila bantu ni yango koyoka Yesu koloba na bato ete hawikala kumashika soki oza na malili shala kumashika tikala na malili hawikala kuluya soki oza na molunge enda bishapa sala boni o kadibwani mema nju chedi ete nga naza katikati to te kweni kabato oza na esika te papa kutangi je bito papa kotala oyo te munde munzambi jumo kati na nga nzambe azali na shafa jichika kachubanga kuboba ata tango anana ekobanda kotela haji mwana bizubu byachi soki omoni poso na kwenu mwana chika kechi chiboba okombona te ata nana oyo eteli akutangi je bito papa kotala oyo te nzambi jumunde nzambe aza na kati oui iyo ikala no mundamu azala kaka na kati masama hawo makono pe ajabwela no mundamu ekokota na mali kati makola hawo abwela no mundamu ekokota na kati wadu munzu bwamu pete na ndako wana bavaje munyinyokana kamuko vo momo bayebaliaka mosuni ya mwana na mpate bazalaki bokali balabo kumushikuto soki bapakolaka libanda te baba bashifu balingaki baboma bango katwena ba Baptiste to tozali babaptiste te nous sommes des évangéliques tozali baévangélique mwena kwamba ni elingi koloba nous sondons les écritures tokoluka koyeba makomi pour ressortir la vie mpo na kobimisa bamoi tuyayamo masangisha tokokende mayangani bamona bo bompala bango bakomona bilongi kadi nzambi tumona mo kasi nzambe amonaka motema ojo ambila meme oyo okoyebisa wana ngai chibantu bafanga nchochechi oyo bato bayebi te yango oyo je vais vous révéler une histoire nakoyebisa bino likambo we mobala apocalypse soki otangi mokanda na emoniseli mani écrit balobi komela aux 7 églises na mangomba sambo de l'Asie mineure ya Asie mineure c'est-à-dire quoi elingi koloba nini toutes les églises ne se ressemblent pas mangomba nyonso ekokani te chaque église a son ange lingomba na lingomba eza na angelo na kotweji mu écuménisme to kokotisa biso na nous ne lisanga ya sommes pas dans mangomba te l'écuménisme biso toza na lisanga ya nous sommes mangomba des te chrétiens biso toza bakristo wanjira wakati mwenekela angelo mimonisi wakati upesha wetujira wakwendela apesa biso nzela ya kolanda l'écuménisme c'est quoi lisanga ya mangomba eza nini nojuni mwana mukanda wazami kwa mufunde ni top bokomona mokanda na nzambe moko bakomi top bwena kwamba ni elingi koloba traduction écuménique tradition ya de la lisanga ya bibilia uju usanga na momu okokuta kuna mujima makabe eza bamakabe mujima siracide eza na basiracide mujima l'ecclésiaste eza na baecclésiaste évangile selon Thomas évangile selon Thomas biji les témoins kaina bibwalto Oyo- des livres non canonisés oyo le témoin aza nango ntina te mikando eyebana te kutweji momo wa muto kokotisa biso kuna te we mwana mwambia bate mwe jikisu ya muku yishe mukanda wa Tobias soki omoni mokambi ya batatoli na kristo akote ya mokanda ya tobias uyishe mukanda wa siracide akote ya mokanda ya siracide jinko autorisé napesi yo nzela munyenga mukanda wa za otola ye mokanda na nzambe nous sommes des témoins du Christ biso toza batatoli na kristo mungambila yebisela ngai je suis témoin naza motatoli témoin jusqu'à la mort témoin jusqu'à la mort témoin jusqu'à la mort je serai témoin jusqu'à la mort maboko maboko que pas de voir la sortie nde okoyoka na kobima zambi jo ambila moïse ni nzambe alobi na mose te ambila bena yisele yebisa baisraeli pano apatuka ntango bokobima hano afika ntango bokokomi omusoko no afika na mboka bokokomi kanu enshi muji bato bubenza to bosala ndenge bato wana bazosala kanu te ji muji baja to olia ndenge bazolia te kanu voaji muji bavoala to olata ndenge bwa bazola mema ngekala nzambi po wena ete nga nazala nzambe na bino bunyi bwa batu bunyi kai lelo ebele ya bato boni lelo baja bala kusha nzambi mu chinsansa bayeba ye kotika nzambe na kisasa baka bakola français lelo bayeba komi koloba lopoto lelo tato mutombo yenu mukanda wa chuluba mu États-Unis
tata mutomba memi mokanda ya chiluba na États-Unis baba mokonga ni oya yemo États-Unis batuni ye ozokende États-Unis oya na mokanda chiluba bwachi ozokende na mokanda chiluba pona nini kwa mokonga wa français yani okokende na mokanda ya français ndio bambele bana betu alobi bandeko nzambi mumu enda kele mu chiluba nzamba mimonise pa nanga na chiluba na shemu France ata na France nya yana mokanda wa na chiluba kokende na mokanda na shemu États-Unis ata na États-Unis nya yana mu chiluba na kokende na chiluba wali mwanjelo wanyi kweta angelo nanga ujua kule chiluba azoloba chiluba métissage mu malu wa nzambi sangisa na makambo na nzambi uju chimbaka shabana ekobebisa bato novu paka ndio malu bonus boyoki pasika eza na makambo ebele binyo koleba sabi mu paka o nyonso nakoloba eza na pasika ufika kabi mu États-Unis mu bula mokanda chiluba akomi lisusu na États-Unis afongoli mokanda na chiluba wa banga kuyishi abandi kote baba mbele parle en français votre interprète balobi loba na lopoto poto luka molimboli uju bakonga noko se atuni bango américain yebula mu Congo américain soki aye na Congo na do buyishe mu français votre interprète akoya kote ya na français poto luka molimboli bien aimé molinga kuji partout racine mu jijaza eza na bato bamizindisa na bamanya nzambi wa ayeba nzambe na ba bamanya sijibita ba bayebi eloko mutu wa bwana kakuye kuja baluma na sikuja baka jito il restera droit akotikala lima kwete mumanya nzambi we ayebi nzambe na ye kalilenu nji pasteur kasi lelo naza pasteur wa ba meti ya bato baza na sangisa te je n'étais pas ouais bapakolanga je te n'étais pas ouais pour être pasteur de meti ya sangisa je suis ouais pour être pasteur des témoins du Christ ya batatoli na Kristo avec le témoin du Christ toza motatoli na nzambe mutomba chubanga nzambe ya mutomba chubanga mumuji mwewe na mosalo akumwenekela ko mimonise pa na yo Comment pourquoi pona nini pona nini bile ba boji munzambi bwachini bile ba boji munzambi bwachini mimese noyo kote na lingomba bile ba boji munzambi bwachini masekwi maseki na likambo nzambe pona nini vous voulez discuter même la parole de Dieu bolingi kobendana na liloba na nzambe tu discutes avec qui d'abord okobendana na nani liboso bambi bile ba bonne occasion a bon bakambi kutu bakopesa bino tango bandi kemene kimbambi mene nde na koloba baza bakambi te Timothée, Paul ambele Timothée ni ndokoyoka Paulo koloba na Timothée ce que je t'ai donné oyo napesa yo donne aussi aux autres pesa pe na basusu que tu as trouvé digne oyo kuti bakoki capable na de makoki les supporter ya kondima et les donner aux autres tels que tels pe kopesa na basusu ndenge yo yango badinga badinga bambi batuka tongola bakwangula bambi batuka tongola bakwangula bakambi tokomi koloba bongo batuka tongola bakwangula baye tokomi kolokota ya kolokota kibaka batonzela maluma byabo nde bakomi kosalela biso batemoi du Christ batatoli na Kristo bangata bana banzambi bazwi bana na nzambi bukumi kunda bake na bango na ngomba bakabende benze intercession munzubu bakomi kosala intercession na banda ya lokuta prophétie ya machi prophétie ya lokuta non te écoutez-moi bien yokanga malamu dans la Pâque kati na pasika dans la Pâque kati na pasika na pasika alikuwa kile kwa pasi pasika kana kwa kwa pasi kwa maana mimi mbele haleluya kemesha nzambe boka mwananga inza dans la Pâque kati na pasika dans la Pâque kati na pasika il y a un objectif eza na etingia quel est l'objectif de la Pâque etingia nini kati na pasika l'objectif de la Pâque etingia ya pasika c'est de nous rappeler eza ya kokanisisa biso la chute bokwei et la rédemption pe lisekwa la mort liwa et la résurrection pe lisekwa allez-y tokei un peu de rappel moi la Pâque signifie pasika lingi koloba l'agneau qui libère mwana na mpate oyo azokangola sacrifice pour la liberté mbeka pona bonsomi la fin suka et le commencement pe ebandeli les trois significations de la Pâque ndimbola misato ya pasika et l'objectif pe etingia ou l'importance de la Pâque to motuya ya pasika c'est rappeler aux chrétiens eza kokanisisa bakristo
Rappelez aux enfants de Dieu kokanisisa bana na nzambe que dans votre vie, ete na bomoi na yo accepte que ndima ete il y a la chute, eza na bokwei il y a aussi la rédemption. ezali pe na lisekwa lelo Pawikala mukuluka. soki okweya Ita bakabidino kuse. Mama lisusu. Mwakafila nzambi paka. ndenge ezamba pesa Jisuka janyi. kotelema na nga Didiko. ezali La Pâque pasika a pour importance eza na motuya de nous rappeler encore que kokanisisa biso il y a lisusu la mort eza na liwa de mes actions. ya misala na Il y a ngai la mort eza na liwa de tout ce que je fais. yawo nyonso Mais par la Pâque, kasi na pasika Christ a la capacité kristo aza na mako de ressusciter aussi ya kosekwisa mon lisusu mariage qui a été déjà perdu. oyo nasi nabungisa Mon mariage qui était perdu. libala nabungisa Même ata Bingena Bidjing. oyo naza nango posa Alors pour cela, boye pour que cela s'accomplisse, po ete oyo wana ekokisa il faut avoir une attitude esengeli kozala na de lolenge quelqu'un ya moto qui connaît oyo ayebi quoi faire eloko ya kosala pour que cela po ete oyo wana devienne réalité ekoma ya solo dans sa vie. na bomoi na ye tika koyaka na ndako na nzambe lokolo oye kotika bato mosusu bolimbisanga nalingaka kobeta bana moko mibale nalingaka kobeta bamama moko mibale na biro na nga nasilisili liloba na nzambe nakoti na biro balobi na nga liloba na nzambe oyo esengelaki oteya moto songola aza na mayanga natuni bango bino bobebi na bino mpo na nini Mbwene kwamba ni elingi koloba pavodo masangishapo ntango bayaki mayanga bimvwanyishabi oyo nazote bya buto bya muntu kampa kadi uva muntu mwimvi lokumpa na kwanza kasi yoka moto ya ye liboso na nzambe mwimvi moto aza moyibi liboso na nzambe manyani yeba kunu kwa muchi mushamakana likolo na ekulusu kunu kwa mukuna likolo na ngoma muchi mushamakana ekulusu kavanu wa Yesu to ezalaki kaka ya Yesu ivo yisatu ezalaka misato kunu kwa mukuna likolo na ngoma wasomete Golgotha likolo na Golgotha michamakana ivo yisatu ko ekulusu ezalaki misato kingwa kuja baluma ya loboko ya mobali na sowa kuja bakashi ya loboko ya mwasi ujini bukola eza na wakukusungina to ya kobikisa yo anu wa Yesu kaka ya Yesu wamuna mujisani shemu soki oyo na mayanga ni wakutangina kuja baluma mpona kotala na loboko ya mwasi ujuchimbakana okobeba wakutala kuja bakashi kotala na loboko ya mwasi ujuchimbakana okobeba ditangilanka yeba mitala yo moko nzambi jukwenzela mwa amba kosalelo likambo kwena mumbo bivi babiji oyoki te miyibi mibale babanga ditandangana babandi koswana ewewa eyo wakashula Lazare osekwisaka Lazare tuluka ututula fetu kita okitisa mpe biso ewe ni to oyo alobi te wewe ni mema yo na ngai tukitu merite tokoki kajewu kasi oyo ke nu merite akoki na boye te uluku jumukafu aye kobaluka umwambe ni mukalenga alobi na ye mokonzi na shumtu samba ne kuliko muchi muchamakana ata toza lelo likolo na ekulusu twasamba kanyine tokutani na yo kuliko muchi likolo na muchamakana ekulusu wekuweba yo na ya yo mema uwa nga na ya nga ngiye kwambile ni nazoloba na yo awa bwele munzu bwata tu tango kokota na ndako ya tata na kumoyi ni kobosana te no akasamba kana ni mwinvi kokutana na moyibi kuliko muchi muchamakana likolo na ekulusu bambi bakambi mwinvi awo moyibi wana bakamwanzela kiridamani basalaka na ye cure-dame bakamwanzela confiance batubisaka ye kimba mwanzela délivrance to basalelaka ye délivrance te kikayi ntunu wambile ni yango nalobaka na bino la meilleure délivrance kokangolama ya malamu c'est la connaissance de Dieu eza koyeba nzambe bwabi Yesu amba nokuse po ete yesu azoloba vous connaîtrez la vérité okoyeba bosolo c'est la vérité qui vous affranchira bosolo nde kokomisa bino bansomi hauamanyi ni chijimunda mwani ntango koyeba oyo eza kati na chitamba bana bakubukoya eleki bano na makasi kwa kujula mwaji babanga bini bulozito okolela te mpo na bano oyo baza na kindoki ebatonda obayambola ebalekela obatika te ta connaissance boyebi na yo kamulo mbile nokuse yasi naloba na bino ton niveau de foi lolenge na yo kondima c'est ça ta grade nde pete na yo kajuwa toni leilu kasi yo tino lelo mamalu anzambi na makambo ya nzambe kuchiyanu jikidi oza kaka likili biji mujikumi mbula zone mwarme na mapinga kujanu jikidi oza kaka likili tekastro papa okangani papa pete komi awa ozanani général major lumu lwaka naka major wo lukufete mtatanenda bakumwe champeta wabuka porala jambo lojo tumikila muntu
kotosa moto. Diabo nous touche na mutu. Tabolo ko banga. Il regarde à sa connaissance de Dieu. Ndisa boyebi na ye. Ujambi la pete bate woni akujinganya. Alobi na bademo boko kende pa nan. Tu es moi Georges. Toko kende pa Georges. Georges manya malube. Ah Georges ayebi makambo mingi. Kakunu itabato. Akondi mabino te. Kakunu mfoto. Akoyoka bino te. Kabakulo to. Bakoya te. Ana mutu bakuchina. Kaka ndenge babanga. Kamanya comportement wewe. Bayebi komikamba na yo. Bamba ne wewe. Balobi oyi. Katuma malo abantu wewe. Azala kana makamba Kaba kukwambia uto. bakoyebi automatiquement poison. na shima ya bukoya kabisa. Hata nyimenya kuna ile mwana mto. sakana na yo na makambo wana te. Kajibu muji un homme sans position. Kasi lokolo za moto zangi lolenge. Tatu mamu. Oza tata mama. Tatu wakule malo ba mamu. Papa akola ba makambo ba mama. Tatu munanga kushana batu bu mamu. Papa lingi kotonga bato lokola Mama ujuwenda. Mabuju wenda. Esika tambola. Mwishi wenda ushana. Molinge zotikala. Tatu. Mobali. Tatu. Mobali. Mwena kwamba ni. Elingi koloba. Mwibaki. Motongi. C'est ça que je terme là. Yango nde lingi koloba liloba. Tatu. Mobali. Mwena kwamba se. Elingi koloba. Mwibaki. Motongi. Kadimi wenza. Kasi oyo zosala. Uju wibakani. Ozotonga. Toni bana bakaba kumanya. Tino bana bayeba yo. Unokumbenu. Oye nanda. Bana bambilanga ni. Bana bayebisani. Mutoyi wa bani. Makelele bani. Uko tatu mujuma. Yo kama bali mobimbo. Ufika kumbenu kwenda. Akomi nanda ko. Bana benda. Bana na ye. Batangilanga na. Batalani. Mutoyi wa bani. Makelele. Uyile. Oya kebo. Uyile. Oya kebo. He bana kwa baba ifenyi. O bana bazalaki abake wapi? Mamu mumanyas. Mwasi ayebi. Ayukwambira to. Akoyebisa yo te. Baba no mwabe. Bazalaki kaka. Utuka mujikonkani. Osio mituna. Mbwashinyi tunye kumbelu. Pona nini nakoma kananda? Bana bosu banyema. Bana nyonso bakimaka. Utuka mujikonka. Osio mituna. We muda mwaba. Ufika hamwaba. Okomi nesika. Uye nunkwe. Oya kebo ya kebo. Osio mituna pona nini? Non. Te. La Pâque est pour nous rappeler que pasi keza pona kokanisisa biso te. Kujimuntu wakatwambwile dikenga ja malima jetu kulu kwa muchimu cha makana. Ezana moto amema pasi ya mikumba na biso likolo ne kwa. Watetu tushana moyo wachendele mujimu itabuji. Po biso to sangola bamo ya seko na kondimela ye. Wachendele. Azaya seko. Wakashiji. Azaya libera. Mujinanga jivuli. Azana bolingo mingi. Kwa muntu wa bwana. Wana moto andenge. Kwa kwenda kumpada kwenda mushibu. Nakoko tambola liboso na yendenge nini. Mujisambila na liyanga tako muntu dele ko kunuguse ezana motote ko mitun zambi jumu na bishi zamba zo mona ngani te bosu bambula no malo akulesha nzambi yakola kisanzana chibi tuje mupaka nde tozana pasi mupaka tozana pasi mupaka tozana pasi paka kayidi wa pasi kanini ozolo wa mala kafyanga ya lotoko tuje mupaka tozana pasi wele tumbango oko cha tumbanko kiwe bapaka pasi kana yo yango wat tumbango ya tumbanko lokwela nyeshi oyeko cha chia ujina nani omibendi tetu chetu kwa isonde wa tumbango tuje pona tumbanko chie oyeko sala chie. La Pâque nous rassure de la résurrection. De la résurrection. Oui, tabani. Chanchi chifalelo. Wa Pâque. Chichi bika. Kuitaba kabino kuse. Jakushiki dilo. Nimbika kabino. La Pâque. Pasika. Vous avez appris qu'on a dit que vous célébrerez 3 fois par année. Pourquoi? Il y a 7 fêtes. 3 fêtes c'est passé entre mars et mai. Comme la Pâque, lokola pasika pesant le vin lipezanga mvimbisa et la prémisse pe mbuma liboso c'est de mars ezako banda sanza ya misato pour mai tino sanza ya mitano mu août na sanza ya mwambi pour du fête à Noël ezaka kana feti moko wa Pentecôte ya Pentecôte deuxième fois mbala mibali pinjiu sikoyo
d'octobre kobanda sanza ya zone à Kislev ou bien décembre, tino na Kislev to décembre il y a la fête des trompettes, eza na fête ya kelelo d'expiation ya expiation et de tabernacle. pe ya tabernacle Fête yon soyi, fête nyonso wana nzambi du kulombani, nzambe azosenga yo muti moi, mokolo mosala moko wikele ni jitabushi. ozala na kondima Ujishijila, omibulisa uchina nzambi. obanga nzambe Umanya nokuse, oyeba kulufulo wa Yesu, Naliwa na Yesu. ngibi kajenda, Nalise kwa nzambi ukaya mukusungijila, Nzambi asiabikisa. ukanya mukufuila lusa. Asialimbisa. Wawewa, Ete yo. wenda mukuchini. otambola na kobanga Malaba hanga nombele bwa Spencer le 20, lobi nakoyebisa bino hanga nwambila. ntango nakoyebisa bino mpo na lipe ezanga mvimbisa Ni nwambile impact awede mufi web kabichu. nakoyebisa bino litomba nango na bomoi na yo mpe Les lekolo. 4 aspects de la Pâque. lolenge mine ya pasika Nous tendons vers la fin maintenant. tokomi kopusana na suka sikoyo Les 4 aspects de la Pâque. lolenge mine ya pasika Premier aspect, lolenge ya liboso du côté de Dieu. Du côté de Dieu. Pâque vit par Dieu. pasika na lolenge ya nzambe Zongele lisusu. pasika na lolenge ya nzambe Loba makasite. pasika Na lolenge ya nzambe. Mais comment? La Pâque selon Dieu, pasika kolandisa lolenge na nzambe Dieu voit que le péché nzambe akomona ete lisumu minyanga muntu. ebebisi moto Minyanga destin wa muntu. ebebisi lobi na moto Minyanga connexion wa muntu ni nzambe. ebebisi kokangama ya moto na Et nzambe pour restaurer l'homme mpe mpona maintenant, kozongisela moto Dieu sikoyo a besoin aza na posa de sacrifice ya mbeka de l'agneau ya mwana na pour mpate restaurer l'homme. mpona kozongisela moto Et Dieu tient toujours mpe nzambe akolinga à respecter sa part. ya kotosa eteni na ye Matukoswa mikolo nyonso oyo nzambe mukutangile nzambe azotala nzambe jujenzeja Nzambe akomisa- washikisha chenda chikongo. asilisa eteni na ye Comment ndenge nini munji kuyishema? ndenge nazoteya yo Comment ndenge nini mutu mva prophecy? ndenge oyo kaka Comment ndenge mutu nini lote bilote? ndenge olota Comment ndenge mutu nini jiju kwambila mu conscience ndenge we? liloba eyebisaka yo kati na motema na yo Dieu te rappelle toujours à l'ordre. nzambe abengaka yo ntango nyonso na Comme koyeba je suis prêt pour te sauver. ya koloba nabelemi nabikisa yo J'ai pitié de toi. naza na mawa na yo Le pardon est là. bolimbisi ezali Le pardon est là. bolimbisi ezali Dieu est toujours prêt nzambe asi abelemi pour accomplir sa part. mpo na kokokisa eteni na ye Deuxième aspect, lolenge mibale la Pâque vit du côté de racheter ou bien des chrétiens. pasika na ngambo ya baklisto Les chrétiens doivent comprendre que moklisto esengeli asosola ete Dieu ne perdait rien quand on était perdu. nzambe abungisaki eloko moko te ntango biso tobungaki Il est toujours Dieu, aza kaka nzambe toujours majesté, aza kaka toujours roi des rois, aza mokonzi na bakonzi. toujours omnipotent, aza kaka na toujours nguya nyonso. omniprésent, aza kaka bisika toujours nyonso. omniscient. aza kaka yebi nyonso Là, wana mwana wa nzambe kali chimutu mwende. mwana na nzambe azala na nini na moto Mwana shemema mwimbila nzambe. ata nayembeli nzambe Nashiki mwimbila to. ata nayembeli ye. Ujanu nzambe, aza kaka nzambe udushala nzambe. akotikala nzambe Mwanga mbila. yebisela ngai Nzambe Dieu nzambe. nzambe aza nzambe Mashala nzambe. akotikala nzambe Mwambila na kwao. loba na yo Alors que faire maintenant? boye esengeli na Du sali côté de racheter, na ngambo ya basikolami nous devons faire tout esengeli tosala nyonso pour nous approprier po ete tokoka kozwa lokola ya biso l'œuvre de la croix. mosala ye ekulusu Et pas mon toi déjà. esengeli moto amisalisi Matukos. mikolo nyonso Hadubika mushambara kushe. soki alamuki Mushila mujiwe. na nzela Muchi salo. na zambi Muzi muwanzambi. na ndako na zambi. Afuluka ni. akanisa Bakakwata Yesu. bakangaka Yesu Bakatuta Yesu. babetaka Yesu Bakashiba Yesu. babomaka Yesu Bakamukengesha. Banyokola. Kama mwanza bwali bubito. asalaka Yonso abi. nyonso wa Mwanyime. mpo na ngai Tu dois t'approprier esengeli ozwa lokola ya yo l'œuvre de la croix. mosala ye ekulusu Hadiba teka vero mara kumpala kwebe. ntango batie kopo ya masanga liboso na yo Ufuluka ni. okanisi ete Mbatuta Yesu. ta yesu Babwali bwana. mpo na ntina na ngai Basumba munyu wambushu mosha. basombi mosuni ataba batuba Fuima mujulu. ekobimisa milinga Bateka. batie Chin. Woye mikolo ezotu maye. zododo
to miding batie zig, batie bofor batie koi batie nkoi, batie Guinness batie Guinness, bambani balobi chacun pour soi moko na ndenge na ye. utangele munyunyu maluya Otali mosuni ekobimisa milinga afa awa miding mimana mitzige telemi patula kamwishi kake ekobimisa molinga moke. pinge munda mweba muzambi kuambile ni Sikoyo kati na yo nzambe alobi na yo uji mwana wanza oza mwana na nzambe. wambula mesu mpingi Otomboli miso, utangele ekiru ni bali nendao otali bato boza na bango bakabambula yabo basi bamemi ya bango babanga kutokola babandi komela. umva ujambile munda lika Omilobi kati na yo mukanda mwamba ni mokande eloba chateka bukumesa oyo bakotya na mesa luchigene gisanga olia na esengo. wewe uji mwinzi wa mushindo kali Yo za moyibi ya ndenge nini yo. wabateka side kumesa Soki batya side na mesa numuno ne gisanga okomela ngo na esengo. sanga na bantu boso matukwa usala bantu boso matukwa Okuta bato nyonso mikolo mbele pesha ni mieji bakomisi mandefu milai bakongole mu mitu bakokoli mitu nchinyi na boni o. Ah. écoutez-moi bien Yo kanga malamu chijinzambi ukabakuji eloko nzambe azoluka ce pana n'est pas des efforts en plus eza makasi ya kobakisa te. intaku Sala enda tambola ni chivulukija chimunda mweba chani na ekaniselo wana kati na yo ete chimwaji kumanya yesu to nanu nayebi yesu te. sadu kava muna Nzambe asi alinga te. chimwaji kumanya to Nanu nayebi ete bamututa Abeta ye. mukenga Yokwama. wabwalibwa Pona tina. mena fanyu mpingi Na yao ipesi ko. jimwa kwenza chinyi nakokosala nini bwambu jimwa kumulu buchwangu chama kanda mpona mosala ya ekulusu shala wani ekoma ya ngai. la Pâque a un aspect tellement capital Pasi keza na mosala mpenza ya motuya bwa wewe kusungijibwa po ete yobikisama. marche en conformité avec la croix Tambola okokani na ekulusu. chikas Loboko quatrième eloko ya mine la Pâque comme nourriture pasika lokola bilei. la Pâque c'est une nourriture Pasika eza bilei. chikas Loboko chikas loboko chikas ba loboko yes ouais Yesu tu dois consommer la Pâque comme de la nourriture esengeli olia pasika lokola bilei bumudu uboza shima ndenge okofina moteke ne matamba malala na pondu elala nikapesa kajika ya na mwa eteni ya likayabo nikansanga kako atakubyanza na pilipili na loboko ukuma obeti wena zambi to sekete otondi nzambe. jingu konka Nazotuna yo paju uja ntango ozolia bintu api biloko wana biya munda mwebani ezokota kati na yo biya pambe to ezokende libanda nganda munai ya nola nganda munasi ya nola c'est-à-dire bya kujabi elingi koloba bilei wana ibyenza partie wa organisme wepe ekokoma eteni ya nzoto na yo momo ndike momo boye to boye te wenda komba se muntu jutabuza yesu elingi koloba moto il azondimela doit considérer l'œuvre de Dieu esengeli amona l'œuvre mosala de la croix mosala ya ekulusu partie wa vie wepe lokola eteni ya bomoi na ye monu yesu kwaka komona yesu wewe kuto yo epai bamona mujibu wa yesu awo mpona mosala na yesu bamona bamona mujibu wa yesu mosala na yesu ikenga ja yesu Kasi na yesu kinanga ja yesu bolingo na yesu munda mweba kati na yo bwachana muntu muja shawarma eza lokola moto ale chena mwanji kumona nanu namona muntu muja shawarma moto ale shawarma wambani shawarma kenda munda mwanya muto alobi te shawarma eza kati na nga te kadi wewe ba yesu ginenda yesu kai kasi yo yesu oza na ye yesu nini kayi munda mweba to aza kati na yo te wa pambelu yesu ya libanda to te consommer la Pâque comme ta nourriture lia pasika lokola bilei na yo chaque jour mokolo na mokolo fi weba na bomoi na yo zambi to sakejina nzambe matondo wa masha yesu mpona makila na yesu zambi to sakejina Nzambe matondo. wa mututu wa yesu mpona kobeta zambi na to Yesu. sakejina Nzambe matondo. wa lufulo wa yesu Mpona liwa na zambi Yesu. to sakejina Nzambe matondo. wa dibika ja Mpona yesu lisekwa na cela fera la part dans ta vie oyo ekozala pasika na bomoi na yo et tu seras vainqueur mpe okozala molongi. quatrième aspect lolenge ya mine la Pâque comme mémorial pasika lokola memorial comme souvenir lokola ekaniselo jimwana bantu bayamunkita mona bato jimwana bantu bayamunkita nazomona bato bazokende malita bakajimankita ya baka kwabo bake na malita bakoko na bango batangela foto ya bumunzubu bakotala foto na bango na bandako umwana muntu aufremir omoni moto wana bandi kolela uvuluka azokanisa
alobi soki naza o nazali pona mama na mukendi soki naza o nazali eza pona tata oyo atikali kimia akomisambisa ye pona makambo malamu asalela akomisambisa ye pona makambo mabe ntango azomisambimoto wana aza te pour pérenniser, pona kokomisa ya seko, pour pérenniser pona kokomisa ya seko la présence bozali de l'agneau qui délivre ya pate ozo kangola dans ta vie. Na bama ina yo Chikash. Lobaka. Oui. Yo. Est-ce que tu peux pérenniser aussi la Pâque dans ta vie? Okoki kokomisa pe seko pasika na bama ina yo. Je te pose la question sereinement. Na bosol. Kumpana kwa mal. Liboso ya kisi. Kumpana kwa mal. Liboso ya kisi. Kumpana kwa bande. Liboso ya bande. Est-ce que tu peux immortaliser la Pâque? Okoki kokomisa pasika ezanga kokufa. Kwambila batu nito. Olobi na bato te. Si je vis, soki naza na bamai parce que il agneau immolé. Po ete ezalaki na mwana na mpate babomaka. Ndio mwakumona lelo. Okokomona nga lelo. Ba tutsomba ku mensa. Poto kovanda na bino na mesa. Bambula ma Android. To memi ba Android. Ndio mwakusomba lelo. To kovanda lelo. We mutoka meme mufika. Yo otelanga imoindo. We mujunda meme munyana. Yo koma monene nga na konda. To koloba bon français. To koloba biso nyonso lopoto. To échanger sur l'état du pays. To koloba na makambo. C'est normal. Longola. Pas toi ça bakaneba. Est-ce que tu sais par quel moyen? Par quelle magie? Lelo du mwa bewa. Elonga nazali awa. Ah bana betu bisama kumoyi. Ah bande ko sala pasi na motema. Bana betu bisama kumoyi. Bande ko sala pasi. Bato ba fomo yuso nzambi. Pona komona bato bako bosa na mwana. Moto busama. Moto za ko. Nzambi mondo fa. Moto byanza bituko. Nzambi mufesha biuma. Kaiji bakato. Nzambi mufesha jibaka. Kai mwana to. Nzambi mufesha mwana. Moto wa maluo so mo. Moto abosani makambo nyonso wa. Bakokola chakula kula. Pona koloba biloba. Kuna mali. Pona komela masaka. Wachenyi. Pona nini? Kwa na mkuperenize koko komisa temola yi. L'agneau immolé. Mwana na mpate. Mwana mwafi web. Oya bo mama na bama ina yo. Ujiwela malu wosu mpate. Oko beta tembe na makambo nyonso. Kajuho moyini. Kajobosa. Sabu enza malu hao. Tango zako sala. Kiwe buva mwimpa. Bamba inaweza kimalamu. Lelo jufenyi. Lelo za wapi? Aujourd'hui, lelo c'est le dimanche des Rameaux. Ezali mokolo mweyenga mwa mandalala. C'était une fête en Israël. Ezalaki feti moko na Israël. Et ce jour-là, pe mokolo wana paka fika bo pepi. Yesu kubambila mukalenga kwamba mumusuku wawa mama tempunde bwa mema. Merci beaucoup. Kwenda muimbo bwa chini. Osimba mi. Kwenda muimbo bwa chini. Kwenda muimbo bwa chini. Kwenda muimbo. Udumane Victoria di Mpongos. Ngapisha Victoria Bulocha. Dimanche des Rameaux. Mokolo mweyenga mwa mandalala. Ça signifie quoi? Elingi koloba nini? Punda ni mwanenda na mwana na bisuika bakangisi. Yesu juwamba ni Yesu alo wamama kumwana mu Yerusalema. Il faut que punda ni mwanenda bikala libre wa basala mon service. Basale langai. Bwana kwamba ni Yesu juwamba ni babatu kumanya babatu kutumbisha bawikala wa musuika mushala libre. Otikali nsomi. Amen. Yebisela ngaye teka nyima mukalenga Yesu abanda tiama kongo na yonkolo amata mwabela nango loba na yebon mwabela bikolasi loba na makasi wewe uva mpunda musuika yoyo zalaki punda bakangisi ni mwana musuika na mwana bakangisi teka nyima Yesu abanda tiama kongo Yesu amata bajibamba nokuse bazolobete baji Yesu banda sango Yesu amata ubwana mu Yerusalema ubwana mu Yerusalema akoti na Yerusalem bakakosa mandalala bakataka mandalala kuteka fashi bachena se kwanga tabilamba bazwi bilamba kuteka fashi bachena se njino konka nazotuna ubwendela bilamba oya tambola kana Yesu anyimpunda eza Yesu to punda anda munasi ya nola ubwendela bilamba oya tambola kana Yesu anyimpunda Yesu to punda abikala mungu kwa soki oyoki Nzambe akubenesha Nzamba pambola yo